Bote mena bino bande ko balandi ya Jomak show a jola bino. Jomak to za lelo dimanche, je crois bien le 1er mars. To ko banda show a wana kane si bozo mwona ba invite na biso dozana ba mwawa. Donc, juste le temps, na ebi ke eza so ki bloke na Facebook na ofungulango. Ofungulango na chongo publika na Facebook. Pour l'émission, bateau pour tout à moi après. Moi, Tamoro, yo. Au coach, en direct. Donc, tout ça, na analyse, tout l'indo sala, ou à Pona Makamo, ya Bissot, ya Lingomba, ya Papa Simon Kimbang. On a rané si, bon, moi, déjà, tout ça, na ba invité, na Bissot, on colla les lots, ou le bel à moi, ba si j'ai mon quoi, ou à Obobino, nous, ce boyébi, et ça, on dérangeait bateau. Tozana papa Maingi, tozana France, tozana papa Pedrito, tozana Belgique, et tozana mama Nzuzi, tozana Londres. Bah, on va se présenter, tozana bandana mama Nzuzi. On se présenter, on peut se battre une botte, et puis tozana papa Maingi, et puis papa Pedrito. Na kombo tatamo na pe molimo santo ngai kombo na ngai baebi mama Nzuzi Lutendele na vandi na kati ya Londres. Merci. Ouais. Na kombo tatamo na pe molimo santo ngai lebino mo boyebi kombo na ngai papa Maingi Landu Jean José na vandi na France, donc plus précisément à Paris. Donc voilà. Mbote bande kubalandi, mbote bande kutuzana bangu na plateau, mbote le prophète papa Jomak, ngai papa Pedro Mwanza na Belgique, oyo aibali na komba Pedrit. Donc Pedrit za, ta wana zalagi muke, paso benganga Pedrit do ya muke, chiko si na kolibo ekenda kaka. Donc mbote bino banso bakulanda biso, direct ofe bakulanda biso lobi na o bakulanda biso na lobi mbote bino banso to lobi to banotanga bakombo to kolala mbote bino banso bakulanda biso. En tout cas, merci beaucoup nakane si bino bino moko bo bolani ba invité na biso baza ba analyste o bakosala analyse ya makambo o to kolobelao to kokene mala moko na premier sujet na biso ndenge to lobi likam to lobela li bosoir na kanisi na kata lingoma pa simo kimbangu to yebi ki mwa ba confusion eza ebele ndenge ba confusion eza ebele mbala mususu to zo yebate nani azoloba nini eloko nini ezo tungisa ba kimbangisi eza na 3 eza na 26 eza la ki volonté ya ba papa ke bana na bango baza loba moko baloba loba moko poto tambola nzela moko me to comprendre que na banda 2002 lingomba ezui séparation pour rappeler pe que soko koti kuna en tout cas ba bo koti bo partager ngo partout na ba groupe bo partager pona bande ko bazo tala te batala bo tindi na ba message bo tindi ngo partout na ba groupe pona bande ko ba kota batala soko landa na YouTube yeba ke auto sala weza direct ndenge bolandi bande ko papa Maingi na France, papa Pedrus na Belgique, maman Nzuzi na Londres. Donc, ndenge lingomba et du séparation. Bama kambo, et komi ebele, oya lubiawa, oya lubiawa. Alors, na 3 égale à 1, tomoni ba suspension, bama kambo ebele, bazo benga batna lingomba, ba sali ba mibeko, ba benga lukutakanu, soki maman na yo akufi, soko zalaka na 26, soko kende wolele dembe na yete, ba bengani bato yo baza ba salaka na be call kimbangi se weza na 3 égale à 1 ba bengani bango parce que baza bato ya 26 te moni pena ke lingomba e bongwani ndenge oyo ba papa ba tigela ki yango eza sunde ngona te bato ya 26 lo la samo sapi na bato ya 3 bo bungi nzela tala bona boy mais tant to fani pena vi se on to comprendre que on dirait ah pas problème ezali contradiction ba misusu ba yo pisa biso ke ah ma kambo ba papa basala ki le 26 août ezande ngwana te donc ba papa batika ki batumi sato wango donc papa simoki angani ndenga za wana place wana ya yete bato fala ki bazala wana ezali batumususu donc batika ki selon témoignage ya papa Mbenza
alors il fallait que zala les trois personnes oyo tout temps à bakomba wa pour comprendre ba balandra biso les gens se baebi yangwana baba kamunyon so wala yoko chat confusion yoko mona papa to bandi abimi abandi ko loba makambo abandi ko insulter abandi ko finga abandi ko tiola ko loba makambo moko bo ozo betas mabako yangwana biso to créer qui les deux documentaires. Le documentaire de créer tout bien y a sur les traces de Tobani. Ce qui n'a pas talé en haute, c'est important. On a vu que nous sommes sur YouTube, on a YouTube mi balé, et là déjà on a YouTube en sousou. Ce qui n'a nous osant en haute, en tout cas, qui n'est pas un message. Deuxième partie du documentaire, on a osant en haute déjà dans le système, il y a WhatsApp, tu retiens de là un à deux, ce qui n'a nos yeux en haute. Il y a un documentaire on a ici partout et tchè, même na 3 même na 26 batuba moni makamo na kati kuna oyo et ningisi kondima na bango ba yeko comprendre que papa to bandi oyazo lobalelo yo ba makambo kotiola ba ko kwa simo kimbango papa to bandi nzoka ndende ngeto révéler na documentaire wana azala ki parmi batu oyo batia désordre na kati ya lingomba oyo. Alors, attends qui va combattre bat. Oh bah ça là na bango ba nini, ko ba bengi lombolo ka code lombolo ka wana. Alors, ya wana biso siko ba analyste la na bazawana. Na lingina no bango moko ba pesana no makanisi na bango. Ndenge zawa na otia 5 minutes 5 minutes. Comme ça ceux qui 5 minutes wana ekoki. To ko signaler que 5 minutes ekoki. On a pour fungola, mutuna mutoa loba, oyeza na kati na ye, na ba invite na biso. Donc maman nzuzi na kobanda pa na yo, yo koloba makanisi na yo, c'est l'homme akamunyo so na lobia en général, et puis ceux qui mitune zali to retourno après. Et puis papa, ma inga kozoa, papa pedu to aussi ça. Donc na do cha awa, 5 minutes, et ba na retourne, ne bongona na kamera, et ba na retourne, ok, maman nzuzi ma lobeza pa na yo. Merci papa Jomak. Merci bande kotoza na baron na plateau na ba obazai kolanda biso. Question oyolobi bande ko bapesi na tina ya division oyeye na kati na lingomba na ndenge bokabwani eye lelo na kati na lingomba na ndenge papa tubandi alobi. Analyse na ya ndeti yangai mama nzuzi lutendele zali boye. Susi na biso oyo na koki koloba nanu ya liboso tozonga ndenge batata misato batikela kibiso ba papa 26 bazonga eloko moko yango ezali susi na biso na mokolo ya lelo même bandimi na 3 même bandimi na biso na 26 yango ezali susi na biso e soki tozongi epai na biso ndenge papa Joma kolobi ke tomoni pe epai na biso mbilinga mbilinga eye soki lelo to telemi. Parce que ceux qui t'ont tika qui na kati ya centre, ceux qui t'ont bima qui t'ont tika qui bande qu'on a biso na 3, t'ont ya qui na kati na 26 parce que t'ont boya qui likbokabwani ya makila ya papa Simon Kimbangu. Kasi ceux qui na mokolo ya lelo, t'ont zali komona ki oyo biso t'ont tika qui, t'ont ya qui e komi na mokolo ya lelo, c'est pour cela t'ont telemi, mingongo na biso emati, po t'ont lobi ke t'ont boyi likambo wana. Po sa na biso ba papa, oyo tozali na bango na 26 na ba papa bazali na kati na nkamba bazonga esika moko po bilaka ya papa Simo Kimbangu e kokisama na likambo lobi ke pona tina ke makambo ekweya lelo komi pasi pona tina ete okomona mutu oyo akufi wana kuna akokende te po azali na 26 e biso nyonso tozali ba victime nga na bala ba para na nga bayate na kati ya mariage oyebi susi nini oyo ekosala ka mwana na ye abali. Na kota ngai moko na kati na mariage bande ko na kati na mokoto bayebi mes parents nga ba parents nga bazali vivant na tina ya bokabwani oyo c'est pour cela lelo tango na komona ke mutu oyo bazali bango bazali bato yo basali po na likambo wana esalama en tout cas pasi na ngai na kanda na nga eye na kati nesika wana yango la bomoni to telemisi mingongo na biso e matimi la po na tina ya likambo oyo ya bokabwani ya kati ya libota esante. Merci au Nazala qui n'a pas eu le temps où ils allaient dans nos ânes. Papa Maïn. Je combat totalement la paix, Molly Monsanto. Merci, Bandego Borolim, parce que
tant que mon avoir n'angai n'azap pe na malam ming ming te. Donc ya on te rebile ko ezel musala na biso ya on te telemika ka pona to meka ko intervenir. Babajo mak na makambo tolo ba de toutes les façons bato nos bazolanda biso to balanda biso baebi susi na biso par rapport ya makambo yo yeli biso na lingomba en général. Parce que Tolubana, on avait insisté, Tolubi, l'église kimbongiste en général, parce que Makambo et Bandagi, tant que tous les gens qui nous sont ensemble. Tout kimbongiste, lelo, ayebi ke, to ayebi nini oye ba papa, na biso ba tike lagi biso, pour que biso ba kimbongiste, to koka kozala, comment je peux dire, parce que tous les bateaux, on dirait tous les, parce que même na, na slogan, na psepe sa matosa, espoir du monde. Pour être espoir du monde, tous allés na eloko moko ou ils allés comme simba biso, ils allés comme force na biso, ils allés unité ya famille ya papa Simon Kimbangu. Ce qui famille ya papa Simon Kimbangu, bas allés à kokangana. Tukomona makambo tulubaka kimbangiste, ils allés espoir du monde et que ça mana facile parce que tu es bien que soit bas papa na biso bas singe le kambo, tu bas lobi le kambo, pour na mokili, tu pour na biso et que ça la maman facile. Mais tant que tu es comme on a séparation au Yoko Salama, il y a ba papa na biso au bazali na kamba, pe ba oyo bazali na mokoto, il est salagi biso passe. To mona ki ndenge to Yoko Salela yango te, et souci na biso lagi lo kola biso ba bopu ba bengana biso, ce n'est pas que ba to bakima tout le monde au baye na 26 ba bengana ki ba papa na biso yango biso to mona ki photo za toujours tout ba papa na biso. Mais malheureusement, tant que comme papa a une dette, comme une dette, maman du zoto loba, séparation oyo est causée ma cambre belle. Bato mususu ba longue misala, bato mususu ba mabala e kabwani, bato mususu ba famille panzani, e komi ma cambre oyo zali e singalité l'église, ou bien bato ba sambe la kabako yuko zwa comportement moko ya ndengwana. Et biso pa na biso na 20 ans, tu es na 26, on était sur toko bundela, maboto mi balé bazala toujours ensemble, pour que soki tomoni ba papa na biso bakangani, tant musu papa Simon Kimbangu ayoke la biso mawa, na volonté, to makasi nos to relaxa ba papa na biso bazala ensemble, pona aloba liloba, pona ba papa na biso ya kamba bale misa mutema ba kozala ensemble. Mais or, eko sa londre, au contraire, on dirait que bimana biso na centre d'accueil pour na koyana mokoto, on dirait bato bazala ki deja na ba agenda caché na bango et to yeko mona ke makambo ango vome comme ko salama que les gens les lope ba comme na ba comme ko sala ba tentative ya ko luka ko kabola de famille famille ya papa ki solo kele na famille ya papa de lungana. Oh, par rapport ya ndenge mokile zali fa pas sué zana mokili tout kimbongiste même kutu bato libanda bazolo bango babi lelo moto azali akopesa kimia surtout na bamboka na biso ezali papa Simon Kimbangu. Mais pas comment papa Simon Kimbangu fa pesa kimia na bamboka na biso au moment où biso tozali koluka to séparer libota oyo ba mabota oyo yango to lobino to koki kozala indifférentité. To lingite makambo eleka ki na ba papa na biso bazana na nkamba. E ya lisusu ko leka pa ba papa na biso bazana mokoto. C'est pour cela tozo telema, tozo yu koloba. Parce que papa Djoma yon to lobi lelo, ma wezali parce que même pour nous les kimbongi, c'est tant que tozo yu koloba ko entretenir bokabani oya ba papa. Lelo, na uchi kolanda, même be miso na tele, na tele miso na tele. Hein. Lelo, même papa Christophe a uchi loba yango, lelo na mokoto. Alo bien, ezali pas sur mon mwasi na mobali ba balani, ba boyani, ba kabwani, non pas parce que bazana posa ba kabwana, mais parce que bazana ba possibilité te. Donc, bazo fan andako moko, mbongo gofuta andako ezali susu te, mwasi a zwangi pa na bango, mobali pa zwangi pa na bango. Donc, mobali a kenda kotala mwasi na pokwa, pa ya ba para na ye, ba para ya mwasi na ye. A komi batile kiti na balabala bali pesi mwa fufu ale vite fait akeyi na ebite so bozo comprendre dimension ya passe oyo bato bazo ba mwasi na mobali me ba vivaka séparément parce que ils n'ont plus l'argent ko ba ko futa ndako njoka ba biloko wana esale yo sala mapeka na bato ali banda te même pour les kimbangis aussi ya de ba problème andengwa nezali ukumona mwasi ya bali. Mais azali na ndako alibala bazangi ozomona tongo etali bazo batete oliani
mobali abimi epai ya kei aibiteke na kewa pia lubika tongo tai na bimi kaka pona ke le oluka so mona pe na poko ai ayene logote ba difficulté ona tozo ba ke pona esila donc tout kimbangiswa za na ba pos ba difficulté ndengona même pe biso na poto on dit pas que toza bien ba makamusu le tolobe sala ma na poto awa toza pe na possibilité tozo ngana ba bona so toza la quand même bien. Mais ça arrive pas parce que tous alliés on a pour détruire pour na kokabola les bouteilles. C'est pour cela tous ceux qui n'abattent pas nous sont toute personne ou ya kozala na tant idée. Tona ubozo mona muto na zana makanisi ya kokabola les bouteilles. Oyo oyo ezali comme trésor na biso. Oyo ezali ekobiki sa biso ekolongo la biso na ba position nous tous anango na nzoto pe na molimo. Il faut que telemela. C'est pour cela biso. Toye kakande tolobi pona ko sensibiliser et puis pona ko éveiller batu ya ko lobake makambo le kaki na centre bande ko totele mele ya nguti ko tasuka pour que libota ya papa ki solokele na libota ya papa de Fumalongo ezala ensemble to mona ke toza na force et papa Simon Kimbangu na ben énergie no so to kotia pour que to la ke sai ke papa to lingi libota ya kabwana te akosala quelque chose pour que mitema ya ba papa bazana nkamba elemba pona basangana yango nazalaki nango pour le premier pona dans un premier temps. Merci papa Joe, merci bande ko tuzana bango na komba tatama na pedi mo santo na landi bande ko nanga endenge basali banani na bango ngana ningina loba boye na bande ko bazolanda biso lingomba ya tata Simon Kimbangu ebandi na 2002. Donc, ba papa na biso ba ngomi sato, ba salaki base. Ba sali base, ou ba tikaki. Pona rapidité vite, fe ben na lobi, papa lobi, soki imye na lingomba na ye ezate, na libota na ye ezate, nil par na mokili kime gozala. Bino nyos, na ba kimbangis, na ba non kimbangis, totala pene pene na biso, totala nine zo, nina wana. Kaka papa Fumalongo mokolo mususu papa Joma vio muto tela biso DVC video wana. Alubi toka wana te, wane zali mosala mosatu. Abi papa keme mpile mokolo mususu na kufuka melabino, kuna boka wana te. Don, funo kola kiseke, boka wani, biso te, papa mayingi, mama nzuzi be papa Joma ki batu balobi keza iloko mbe. Nzambe. Oye to bengi papa kulutu, papa Fumambanza, papa Fumalongo, bango batu wa pekisa ki yango keza musala ya sata. Tiko biso to bengi mi bana ya Nzambe, metuzo sale na bokawa. Monte ki tozo akote de la plaque. Voilà donc, il faut ton se remettre, biso nyonso, eh? To longo la, tango ba papa bazalaki, eske makambo tozo sale le to kwa ko sala ngo. Soko lobi, oui, seko zana nzela malamu. Et ce que lobi tango ba papa bazaki bango misato na ko telema na nzoto oyo na ko ko sala likambo na zo sala te c'est que zaina mabete korije ba papa Simon e banaki kaka boye ah papa belingwa tela e poison papa solo za na Brazzaville kuna sango bimio papa solo alinga tela papa Simon pri alinga tela e poison donc moni makambo banaki malembe avant résolution e banda na 2010 octobre. Ba papa nyoso bazalaki na kintasa papa Simon na kikamba papa Simon la kingana bandeko na ngato zala likambote ba Simon na kati eglise tanga ba papa mfuku ba dini reunion e bandi ya resolution. Donc resolution na lingina lo baboye c'est de la manipulation totale ndengi kaka sata na manipulaka ba ange na likolo akiti na se ayeko manipuler Adam na Eve. C'est la même procédure. Tala kaka basali ya Nzambe nyonso ba moni pasi na mukili. Même ikolo yonso po pa bomaye manipulation zaki na kati. Ba manipulation. Soki ba lubina ba boma nani? Barabas. Donc manipulation ezalaki. Papa Simon Kimbangu po akende na boloko. Manipulation ezalaki. Lelo pasi oyo tozali komona manipulation eza na kati. Oyebi pasi eza na makambo parce que ekomi politisé. Donc la politique est dedans. Les Camerounais sont en train de se faire comme une politique, paf, et là où les lots passent dans le monde. Donc, il faut que nous nous disions, nous nous disions, si vous avez des lots comme un B, papa Simon est mort à l'obaki. Ah, quand vous avez des lots, vous avez des lots comme un B, les colons sont en train de se faire. Papa Simon est mort à l'obaki, papa Jomaki est mort à l'obaki. Ah, vous avez des lots comme un B, vous avez des lots comme un B, vous avez des lots comme un B.
Eza eloko te mundimi, toko bwa kila ma, toko bete la maboko, so mito zomona ba papa na bisi mazo kabwana. Papa fumalongo, tango ba zomi si nzoto ya papa kuluta lobi boy. Bana nangabo yebi te pouvoir nini boza nango. Abi koko na bino ako boy, la bino eloko moko te. Me, nyon se boko se ngaye, lelo dingi toza bo isbiso na poto toza deja mi, zokende minuit soki ba papa ba vandi bango nyonso ba lobi koko to lingi to zonga 8 heures to kozonga muta ko petisa mwa zate mais a une seule condition hein baza la bango nyonso esika moko ba senga likambwana na likanisi na bango bango nyonso papa fu mambanza yeko zongi la liloba wana le 10 août 2001 une semaine avant kende a lobi eh Boza la lokola ba poali ya mbwa, bola muka isika moko, bola la isika moko. Donc ba papa, pona na brifendengo lo, ba papa ba tika kite, oh, entele muta tika loko tamzo, non. Wanande yango zo bimisa kito zo, en fait, to zo bimisa ba papa, lokola ba papa ba zalaki ba iskro. Orge shumi to sali ndengo wana, to depase ba limit. Nzambe aza nzambe, ba jijaka nzambe te. Toki kutu ngayi papa pedi tu nako jije mama nzo jite, nako jije papa mayini te, nako kiko jije papa joma kite. Me kombie de fwa, eza interdi na jije nzame. Na resolution, nengi na benyango manipulation, ba jije papa kunutu, ba jije papa fumambanza, ba jije papa fumalongo. Donk, pona kende na bato bo bengi, tato bo bengi, eh, papa to bandi. Me ok, papa, pedi, 5 minutes na koki. Donc, nakanesi bolandi bande konyo so bache, wale zake introduction na bango, pona ko kende na nini nyo so te. Siko yo, na go, oe siko eza mutuna, mutu nyo so ko repondre. Nalandi papa ma ingle ralo biya wa. Kesyon za boy. Nalandi papa ma ingle ralo bi ke, bato pa lingi bak ba, ba kabula ba papa, ko kabula ba papa, nengi nyo so le, nyo so bato ba ko kabula ba papa, ba lingi ko kabula ba papa. Siko yo kuloba nini na bato yo baza na ndako na bango, oyo baza komituna. Ba papa, tango, ba papa misato ba tiki biso, ba baza ki bala mikete. E pi siko yo, ba papa ya mikolo boye. Ndenge nini, ba kimbange ste ba kabola bango. Eske za normal? Biski jona kuloba ke, ba zo kabola ba papa. Eza normal ke batuba kabula ba papa. Ba papa baza bana mikete, baza mikolo ndenge, baza mikolo ndenge wana. Donc eza vraiment ke logique wana ke mutu aza na ndako. Bo yere batuba na ndako, ba comprendre nan. Lika mwana ya ke bakimbangi sende bazo kabula ba papa. Batu baza preokipe bazo mwana ngon ke eza na logique moko te, eza normal te, eza sa la même sens te. Bino yon sobo fan ni wana siko yo, boza ba analiste, Buko loba nini na mutuwa nengwana Azo muna ke Ezo sa la même sens te Yako loba ke ba papa ba ndimi Bazo kabula ba papa Deja na kate ba papa Ndengu baza wana tobe wa ngobanga ba papa Me o baza deja ba koko ya ba koko baza Na kati wana so, Iko banda bo ni shiko ke ba ndimi O ba hila ba ngoko sambela Ba kabula ba Oyo ako reponde nga na kesyon Wana reponde nga Paske Ezo sa la sens te Ouais, na komba tata mwana pe moli mosantu. La réponse na yo ezra na 3 minutes. Pona Papa Jo oyebi oyebi makambo yo tonto lobaki hier tonto sale ki makambo ezra makambo nzambe. Donc, soki tolobi makambo ezra makambo nzambe na likambo nyonso nzambe asalaka satana yaka pembeni atongi ndako na ye. Natangaka lettre moko papa fumalongo akomelaka papa luntadila. C'est papa Pedrito otolo ba makambo e bandaka la manipulation o e bandaka la. Papa fumalongo akomela papa luntadila lettre ba ndeko so boyebite ezalaki na 1969. Papa luntadila ayebisi papa fumalongo na kata lettre wana papa soki yo kanisaka kibukonzi na yo eza na tina nkamba na uti na nkamba na yeko mwona ke kibukonzi na yo esuka kaka na Kinshasa. Bukonzi na yo eza na nkamba te. Papa fumalongo ba informe ye
Moni pe makamba séparation de par rapport ya secrétaire général a même les rapports ya makambo ya constaté wana ezali constat batu bazo sala ba tentative ya kokabola papa Kulutu, papa Fumambanda, papa Fumalongo oyo bazali tata moko mama moko eza makambo ya nzambe oyo na yebite so bo comprendre satan e kokota parce que satan e baki force bazana onso ya batu misatu. Et puis na suka lobi parce que mutuana ayebi importance ya unité na bisote. Kozolanda. Kuna to leki mbala moko to ye pa ya ba papa na biso 26. Na ba papa na biso 26, ba papa na biso bazali ne to lobi c'est difficile de dire ça mais on est obligé de dire ça. Aujourd'hui faut expliquer au kimong c'est pour se comprendre. Ba papa bazala ki misato, papa Fumalongo a fait 16 enfants. Papa Fumambanda avait 16 enfants. Papa Kulutu, il avait aussi 16 enfants. Mais elogozo inir bango ezali nagolo bango nini. Ezali nini makambu ya molimo mutezoko inir bango. Or lelo moyina monike tumekaye ko sala tentative moko na ba papa misato bazala ki tata moko mama moko. Mais on n'a pas réussi parce que Bazalaki Bafan Bazalaki ensemble ils ont souffert ensemble donc même par rapport il y a souffrance na bango et nanzoto boye et c'est là qu'il faut Bazal ensemble parce qu'ils ils étaient frère petit frère grand frère na babido voilà mais pas ya ba papa na biso misato les gens ils ont compris parce que lelo soko tali okomona bato mususu ndeti na landa ndeko na musa zolo bazo beta li solande ko moko onde ko wana zali conservateur. Donc cela veut dire oyoko mona lelo séparation ba makambo salama bato bazala na papa Fumalongo bazana bazaka ka donc bango bazo mona ke biso lokwa tozala pemena fu papa Fumalongo photo zala kaka na papa Fumalongo oyo bazala na papa Fumambanda pareil oyo bazala pe na papa Kulutu pareil ale ba memeli biso pe idéologie moko ono bana papa Fumalongo ba osala ka musala papa Fumalongo bana papa Fumambanda ba osala ka donc même à la base même coûte eza bongo mais c'est comme théorie à bato donc bozola que ça biso déjà que papa Fumalongo azalaki na musala moko boye papa Fumambanda aussi papa Fukulutu mais soko tu poser bango question misala ngo azalaki misala nini ekoye ezoye banate et les gens ba politiser makamu nde toti ko lobalelo ba yeko lakisa ke moni lokola bino nde boza bana papa Fumalongo binonde docteur banini la poste de chef spirituel représentant légal ezaka ka pona bana papa Fumalongo et ce qui est plus grave tant bozolo bayango et bokomi ko détruire et deuxièmement boyo ko sala ke non photo pona trois papa soto bito baka bana papa Fumalongo kozala mabe photo pona babara papa misato et tant ba poni ba papa misato wana pour bakitisa ba papa mususu et c'est là que makambo ekomi ko bota aujourd'hui soto bito landa normal ba papa ba keka kana sens o wana pona ko luka kola ki sa bozoba ya batu est-ce que va pas comme il y a 5 minutes dans on elle a une même question hein mais si ko lo ki na mama nzuzi o ba kabole ba papa bazo kabola ba papa tuna ni ba maininga le ba papa bazaki misatu ba kabonite est-ce que ba kimbangi se bazaki responsable ya ko kabona ya ba papa bango déjà baza mikolo ndengwana. Est-ce que bakimbangi se bako réussir au kabola bango? Est-ce qu'ils ont ça la sens? Ils ont ça la sens. Pour le bani na bato bazo mona ke ils ont ça la même sens té. Ben merci. Merci papa Joma ke lo kona ko répondre bato o baza ko yoka bato ba poser question wana. Makanisi na biso na makanisi na bango. Réponse à l'ibosso na koloba. Oui, ils ont copié sa sens. Mais non, ils ont copié sa sens. Donc, on a oui. Na oui, nanga ezali nini. Ce qui est sa qui sens te, ne ba papa moussous batika il n'en kamba tende moussous ba en na mokoto te.
parce que pesi sens na landi question ya ndeko na biso papa a lobby papa Jean za lobby ke ba papa na biso tango akabona ki ba papa bazalaki bango misato mais oui lelo ba papa bazalaki misato bazalaki na force toke na mathématiques misato divisé en pour 26 to mutu na mutu azali na écart na ye tozongi na ba maloba oyo o lobby tozongi na maloba oyo ke eloko nini epandi ba tata na biso ezali kara titre o ba ili so lelo est-ce que ça la sens ezako ça la sens ezako ça la sens yango na zako répondre ezako ça la sens sans wana ezali nini ye kaka yete nenge papa na biso apesi alobi ke baye ke lokola papa na biso papa fumalonga zaki chef tout e yaka kabisika ya badiange na badialunga nate bisika ba papa ki solokele te eloko nini basali o ba papa misato batika kikaka ba papa misato ba ba papa misato wana bango batu bakotambwisa pona kozongisa ba tata misusu me ba tata na ba mama tozonga nanu na maloba ya papa to ba papa simo kimbango kyangani alobaki na biso nini tango ba musicien ba kendeke koloba na ye eloko nini oyo ye alobaki papa Jomak eloko moko kaka na ko répondre parce que minute na biso za mike mike na koloba satana akozwaka kaka oyo akoyebaka ke loko ezali ya mutuya problème e yaki mokoloba papa na biso papa Simo Kimbangu kyanga na lobaki ya botala ngai nazali mokuse botala bandeko na ngai bazingi ngai po bozwa ngai il faut bolongola ngai botinzi kabandeko na ngai po bomona ngai eza eloko satana akangaki tozongi na tanga bakoko na biso Adam na Eve tokomona ke papa na biso Adam tanga zalaki ye moko soki satana yaba na ekotinzi ke musika parce que ayebaki likambo oyo nini akoiko kokela tata na biso te kasi mokolo ya lamuka ke amonaki mama na biso Eve koko na biso alobaki nini na biloko nyonso nzambe olakisanga eloko ya kitoko oyo nanu namona te satana lobi na moni siko esika nini na kokwesa ye eye na Eva papa na biso atambwise na jardin alobi biloko banyama nyonso olakisi ngai nyama nini oyo ya kitoko namoni te ezali nyoka satana kangaki pasi na biso eye parce que bapapa na biso bazali na nzoto na nzoto na bango toye na komeka bango eza kaka ndenge toza kosala emission papa Jomak soki lelo naza kolobano ah te papa Jomak kosala ke misio a bien yo penzo leki papa mayingi yo penzo leki papa mayingi j'espère ata papa mayingi alobi likama malamu kobanda komona wa mabe parce que na komiko ya komeka yo na lakiso yo mtozali malamu te papa pedutu yo mtozali koloba malamu koleka papa mama Nzuzi c'est ça eloko eyeli biso na lingomba bango te kaka yo wana yango na nde eyeli biso na likambo lelo na kati na lingomba okomeka mabatata na biso eye oui okay. Ezali ngonda na yo ekoki papa Pedrit merci papa Jomeshi bandeko bakolanda biso ngana koloba oui na kobana na eloko aliboso eloko aliboso ezali papa Makela ba papa baloba makambo plusieurs fois papa Makela ayana kuli ya kindoki alobi na papa nazoloba bien papa Makela za papa te papa Makela azana libo tata Simo Kimbangu te ayana kuli ya kindoki alobi batata na bino basalaki na molimo toyebi batambusaki lingomba bien mais balobi na papa Makela lobi lingombe kotambola lisusu te ndenge batata na bino batambusaki yango il faut bozwa kindoki bapapa baboyi kindoki balobi na bango bokomona pasi barekomande me bokolia bana na bino nakangi wana nafunguli mosusu nafunguli papa Jo yo kaka moto otielaka biso ba DVD yango bato alomboloka oyo action na bango ya liboso bato ya contrat ya lomboloka action ya liboso mukolo ya liboso papa Simo Aniata na Kinshasa. Ah, Pedro, na répéter question na ngai parce que jusque là naza convaincu te na lobi boye question ezali boye est-ce que eza kosala sens parce que bato bazala na kuba msusu baza ko se préoccuper est-ce que eza kosala sens ki ba papa tamu tata ba papa misato batiki bango bazala ki mikolo ya bazala mikolo ezo sala sens ya koloba ke bakimbangi stende bazo kabola bango soki ezo sala sens faut ko pesa ba raison oui
comprendre pourquoi peut ça ma raison ou expliquer bah tu vas comprendre que et ça ça la sens parce que boyena d'accord na rebondir na malou si golinga expliquer bah tu vas comprendre et ça la sens pour nani d'accord et ça la sens pour nani na koloba kaka ndenge yemo papa Simon lobaki alobi eh tozali ebe tozali biso nyonso 26 bokabula biso te alobaki te na bandeko na ye kito kabona te alobi bokabula biso te yo moko mutozongi laka soki bokabula biso te yo boza na mwasi na ona ndako oui yo mobalani oui ale oyebi sa ba fami na bino bokabula donc bien ba voisin na bino eh bino bokabula maria bokabula nga na mwasi na ngai te oui est-ce que voisin na yo akoko réussir yo bokabula yo na mwasi na yo ah mais nga pe na kozongi soka kana question ndeko na biso papa Moïse libala ne uto kufa ne ezaki akora ya bango mibale te donc selon yo ekoki na mope kosalama ke soki batata balobaki yango te ndenge papa Mayinga alobi na 69 na 1969 akendeki pili loki bato babandaki komeka meme kokabola bango bapapa bango misato. Mais si on a un exemple à ma papa, on a mis un piège parce que ma papa va me quitter. Eh, ça n'a pas de problème. Te. Biso, balobaki, même dans mon candidat, je vais commencer un scandale et je vais malheur dans mon cœur. Donc, papa, si moi, lobby, bon, kabula biso te. Nenge siko ba papa na biso bazai non violent. Violence, on a lobby, violence et bandaki. Tango ba ye wana ba ke kwa teke pepa jo. Tomona papa fumalongo bazo benga nzambi. Bilo kone ba buaka ngo ko buaka. Ba brutaliza ba papa José ba bima na ba bima na volonté na bango moko te. Donc ba poussa ki bango ko pousser et comment il me faut pas chimé bango na nzoto ba beta bango eh ba moni en tout cas li kamba nzambe soko komi na matata boye ndenge pa fuma mbanza lobaki li kamba uti na nzambe e bundisa ka bati parce que bato ba komi ko bunda teke tu pas nzambe te oyebi ndenge ba conditionner ni papa Charles bimila na centre za ki volonté na ye moko te oyebi volonté ndenge ni papa José atika kosala na nani na nani na na lemba donc violence ndenge wana batata baza ba responsable bakoki kotika te ke bato babunda bato baboma na pona likambo kaka wana ya kozala na nkambo be ya kozala na sango makambo nyonso wana bato nde bato batie yango mais ezalaki bango ngai sauf papa Jomako loba nanga likamusu mena mona te sika papa Marto bazo bunda na papa Michel ke ah non yo papa sika ki 100,000 na banki yo pesi nga kaka diero non c'est batu ndenge na lobi likamba papa Makela c'est bango bakambo ba promoteur makambo wana papa to bandi ye moko andimi yango biso batu to raforsa ki makambo biso batu to banda makambo ok nakanisi to landi bolandi bino moko ba réponse ya bandeko ba pesi et kota suka peut-être au sala moi analyse na biso personnel bolandi ndenge bandeko ba répondre awa sikoyo na bato mosusu pe bakanisi boye ke ba papa misatu bazalaki tata moko mama moko eza difficile pona ko compare na leur komi tata moko neti ba papa boye bazali ba ma plusieurs mama ba papa baza tata moko mama moko ba papa misatu donc bolingo naturel ede soki na zolo ba clair bolingo moko naturel tango komi ba mama ebele morceau ekomi kutu soso difficile donc na ndenge kota osakana te parce que tata moko mama moko eza bolingo naturel o forsa ango te ozomona meme na mokanda nzambe bakomi yango intere nini yo okozwa na motu kaka oyo yo olinga deja me balobi okende kolinga oyo wana yo oza na badifikulté wana olakisa ye bolingo wana nde bakokonta ango parce que ndenge pa Mayinga aza boye aza na petit frère na ye Gautier bolingo ya ye na Gautier eza naturel eza na exercice te
mais si go balobi na ye alinga ndenga linga Gautier alinga ye alinga mutu mususu oyaza na famille na ye alinga ye na ndenga linga kanani wana ndeko na ye wana dobulingo na ye komi lokola exercice moko et komi sikoyo donc exercice moko ya makasi ponanga ya wana mona ye ke papa Simon Kimbangu Kiangani ba première maloba na ye na koyeba ke lokola wana ze exercice ya wana maloba ye ke bo separe bisote parce que ya mon exercice o ba tata ba tike li biso donc bo separe bisote zomona parce que ba oyo baza tata moko mama moko donc bo kozala na ba même mama leki même tata kulutu même noko est différent mais tant que comme ba tata ba mama différent donc ba tata kulutu ba komi différent ba tata moi aussi ba komi différent bazana likamba koloba okuna donc moni ba ils ont bima partout kuna et koyabo kuna kuna ba bebo ndeyo toka ki ye moko papa to bandia loba ki makambo eza makambo ya clan clan ya mama mwilo ekoti makambo ango bato ya kinzungirila bakoti makambo ango donc tata moko mama moko bolingo naturel donc eza biloko mibale différent oyo ke muta ko compare te zomona exercice oyo ba papa 26 bazana ango et la même exercice t parce que ba comme na moko moko difficile sikoyo faut ba bunda na ngo sikoyo parce que mani les okota na ndenge na ndenge alors mais papa Pedro to la ba lika moko boy ah parce que ndenge za be o confirmer que ba papa ba tika ki mututé sikoyo mutune ezali ba papa ba tika ki mututé bato bana ndako expliquer ba onan ba papa batika ki mutute oye bi yango ndenge nini e nini ezo ko pousser yo lo ba papa batika ki mutute papa Joe ayenge ako répondre ba mama nduza ko répondre ba toujours kaka ba papa batika ki mutute e loko wana yango ne wana za entre parenthèses nanga pona ko kota wana na expliquer ba bandeko so de lobo mona ba tozo lo ba makambu baza ko lobo bazolo ba parce que place wana siko yango ba nokota problème ba papa ba tika ki bat misat ba tumso ba le ba papa ba tika ki mututé alors si on a posé une question et l'on connaît les autres pousser nous ba papa ba tika ki mututé nous yé bien on dengé nini parce que ba to ba le ba papa ba tika ki mutu papa na ni mbenda sa ki témoignage alors bien que ba papa ba tika ki ba tika ki bat misat bon papa Joe ah Omoni na wolimbi sangai na intervenir justement parce que le kamango est comme une version ebelé sikoso ki ba papa batika ki mutu papa nini atika mutu parce que papa fuma longo atikila ki bango exercice wo uti koloba wana ke bozala likanisi moko donc papa responsabiliza ki bango ke mutu aleki muninga zate soki bolingi likambovanda bino nonso ensemble papa fuma mbanza pe azongi la kile ya ndenge na lobaki lingombe bani na 2010 ya in base zomona siko makamungu zana ba version belenga na obeti lo version uto sala mena ki sangane tango pa marto akeyi tata moko ayo komona yo papa kututuki yonde to ute pa na yo yo papa denge na tinda ki okende komitala na miruaro memona alobi yo shwa timo kimbangu uzana bana misata mibali donc yo soki to kuti na tere wana toko sans sortir te nzambe aza organize et puis ba papa na biso 26 ndenge baza wana bango bakoli na bunzambe ba bokoli bango na bunzambe bango baza ba cousin te baza ba noko te ba tata bazali tata moko mama moko papa fuma longa lobi bande konanga bazali te kasi tozali te tozali bazali pamba te tozali mutu moko donc ba papa ba bokomi lokola bato nyonso te ndenge biso to bokomi biso ba pedito te bango ba bokomi bango nyonso ya kukuta ba bokomi na mukoko kuna kodi mutu moko asali mbeba ba kobeta bango nyonso ba koli kula na Gombe ba koli kula na Nkamba bango nyonso donc bazali lokola bato lokola biso te ozomona bazali bana ya nzambe bazali ba nzambe do bazui education ya bunzambe exercice moko bazana ngo
ndenge bakomeli biso na mukanda nzambe biso ba papa Pedro, ba papa Maying, ba Manzuzi, ba papa Jo, na ma Clara, mère de mère azolanda ngai, ba lobi ke linga nzambe no na motema na yo mubimba, na makasi na yo mubimba, na pensée na yo, linga moninga no ndenge yo mukomeli linga. Donc papa to bandi soki azoloba makambo azoloba wana parce que azana bolingo te. Batu nyonso baza manipuler parce que baza na bolingo te, parce que soki bazaleki na bolingo bako se permettre te basala makambo wana parce que limite ezali. Donc yo mutoko touche nzambe te. Papa Simon ye moko alobaki yango siko soki atikaki mutu pourquoi balobaki yango te le 26 août. Parce que il mouvement peine ya koloba makambo na yangwana ba yena ndako nzambe basimbani bandali leto kotambola bo banana ya Suzanne tina mama kwa mama Solange bon fallait ba bimisa ngo mukolo wana et puis ndenge basimbana ki wana soki nga pa pedit na ko benda luboko na nga pona mona kila zaki d'accord mikanda basinya na zana ngo awa pona ko lakse kino bazaki d'accord ba koneso basinya ba papa mitato ba lo manzuzi na lobe da pano merci na bozom papa batika ki mutu sikoyo o expliquer papa bazo ko landa yo ba comprendre position na yo soki ba papa batika ki ngai na kozonga kaka na bilili oyo uti koleka awa na bakambu oyo ya papa la biso to bandi tangu ban ba musicien ba kendeki maloba ya papa Simo tozongela film na totala bien ayebisaki tata wana lobaki na enini. Tozali ya kovanda. Memi drapo ezali ya kukita. Natangu oyo tozali na likamba kolobate. Bolanda ngai bie batata na ba mama. Papa lobi boye. Biso nyonso ndenge tovandi esika oyo. Moto na moto azali na likambo oyo tata atikaki. Yango wana fo biso nyonso toyoka. Nini oyo papa tikelaki ye to sangisa. Ebongo toko bima, toko ye bisabini. E plas wana to mituna. Me soki ezala ki kaka papa Simo, ezala ki kaka oh, papa Paul, ezala ki yo papa Arma. Me koma ke papa Simo loba ki ya, moto na moto, oyo azali na likambo, oyo papa atike la ki ye. En plus maloba ya papa Simo tango ba bima ki, aloba ki teke ngayi na mitie. Papa Simo lobi ya, toye bande konanga ha, batenga. Na ebite soki na bosa ni papa maingi boko yiko rappele nga la maloba la koloba. Bande konanga hii, batenga hii. Papa loba teke, ngayi na mitie. Yangwana plas maloba ya papa yaki, boka bola bisote. Papa olobi likambo ya fami. Se pusela soki totali, papa Fumalongo aboya ki kosangisa makambu ya molimo na nzoto, makambu ya fami. Mo, na lingi mtu ala kisangai tangu papa Fumalongo azalaki abengisa ki fami asalaki na bango asalaki na bango lelo reunion lundi o ezaka reunion fami papa soki ya boya ki yango po ayebaki soki na koti si makambo o na lingomba ya Simo Kimbangu ya molimo santu ekopanza paske ayebaki ke fami ezali na makambo ya molimo te fami ezali nzoto tokoki kosangisa nzoto na molimo te koki komarshe nzela moko te satan alaki. Papa Fumalongo ayembelaka biso nzembo atindaka bana jete ki. Tolingi toka bola bandimi. Okamata oyo bayo oteya bakasi. Alobi oyo angana kotia tangu papa. Tangu salaki sime bana jete ki basala kersi. Damaloba papa zalaki nini. Alapa kindai na kosala susu na satana te. Satana lobi engape na zalipe na posa nazwa oyo yangai. Alaka kipenza me basalaki. Basalaki lolendo na bango. Yoko mona na kokota na libota na yo. Na kokota na fami, na basi ya na basi na yo, na basi ya bana na yo, pe na bana mibani. To yo kaki yango. Eza nga mama tuzi mtuna lobi yango te. Melo soki bokabwa nyo ye. Paske, pona nini ye azali nango, pona nini biso tozana yango te. Batatana ba mama, ba papa bazali 26. Toko kiko pesa papa moko mili, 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 mili. Bango nyonso bako bimisa ide moko te. Moko akolobanga na kosomba langa bilanga, moko akolobanga na kosomba voiture, moko akolobanga na kosala langa kikita na kosomba makala, tolo baza na nzoto moto na moto aza na ide na ye. Kasi makanisi molimo na bango ezali kaka moko. Ba papa 26 bazali ko presente nzoto moko ya papa Simo Kimbangu. Moko azali zolo, moko azali monoko, moko azali lisu. Toyoki papa na biso ava banda papa Jean Zalobi nazalaki koyoka nzoto bien te. Nzoto nyo sezo sale pasi, te kaka parti moko, telma parti moko zo sala pasi,
C'est pour cela que nous autres mobimbe si passe. Tolo ba yangwana que Satan a comprendre na maloba ya papa lobi hein et place se poser ngai question est-ce que papa atika ki moto. Ce qui papa atika ki moto pona nini na ebisa ki bango ke ava bo senga bo bino nyoso bo yoka na bo loba liloba moko oyo bozali na yango posa koko na bino akopesa bino sur place. Bo moni souci na ngai place bozo ko mona ke biso bakimbangisa tozo ko telema ko ngai manzuzi na za na posa na lingi na za na vie bien hein tolo ba vina nga soke kangami e kangami na batolo kola bato banzi ba musicien pona sentiment na bango ya ki grade na bango tolo yango na zo ko bongate na komi ko ya ko sala msala na poto parce que na place po bilaka ya ba papa simo ki mbangezo ko kisamate o bebe si masolo pona ba contrat ya lomboloka o bebe si masolo donc ba musicien ba bandi makamboy bango tu babandi yango ah o bebe si masolo di na tiki na na kata emission to kata emission di na oh neni betana li solo neni bango babandi yango parce que to moni yango lokola bango balobi ke bazali ba yaya na ko expliquer pona nini po kata li solo te balobi ke bazali ba yaya na neni na periode ni tango basali réunion balobaki nini biso photo kende lokola ba papa bazali li susu te biso ba tutoko zala po bango bazaba leki bango ba tosa biso mais ngai na kama tu ozwa ngwa na zwa ngwa api ba video ezali ba video etamboli mokili mobimba ba tunyanso ba moni ba to ba tanga ki ba kombo ba to ba loba ki to moni bango donc papa juma tanga ba kombo bat papa boya ba tanga ba kombo epi ba to na pe to moni bango na kati ya video tala na kopesa bino exemple ba tata na ba mama to zwa likambo ojete Togo monaka bande kona bisa groupe de prière bapesa ba bana Jean Joseph. Tomoni pa mayingi Joseph. Esi bo mona bapesa mutu moko asambela ka pesa komba Yuda. Bapesa raté. Bakimbangisa esi bo mona mta pesa komba fufu. Bapesa raté za ko ya komba to bandi. E koti na liste. Na bato nyoso batangi. Na bato batangi ba koti na kati ya liste wana. Tolo ba na vina yo soki omoni mutu komba to bandi banga. Parce que azali ele mama be ndenge to kobanga kafufu ndenge to kobanga bakombo ya bato bandi ya bato nyoso batangi parce que pas na biso e bandi esika wana OK manzuziana olobi donc ce qu'on a comprendre bien olobi donc mutu mota pesa ka kombo lokola mfumfu oh lukela la lingomba telemisela ngaya na papa simo kimba onto mon on a o yuda donc lingoloba kombo ya to bandi e kuti na liste il y a record, il y a mais justement, si vous voyez, bato onion so batangi combo. Oh, onion so ba bazala ki lelo soki lelo to komi ko jije ba tata na biso, ba papa 26. Tout le monde a maloba ya papa Simon. A loba ki tanga loba ka loba ki pona ete loba pona bande ko nae. Parce que to meki bango. A benga ki même papa Charles tata na ngai mutate ni. Si réponse na biso, maman nous a répondre parce que to loba ki ba papa batika ki mutate. Papa mayingi si go muta loba. Maman nous a kemo mulaye a pesi réponse na ye. Papa mayingi. Ba papa batika ki mutu. Oh ba papa batika ki mutu te. Préoccupation wana oyo ba tozana ngo. Oyo lelo. So ko zalaka kimbangiste. Ko zalaka zana 3, ko zalaka zana 26. Oyo lelo eza ko koze lokola problème na 26. Oyo zo luka mama kambo ebele bele batu. Bazo tcha mama kambo ebele bele. Papa zanze. Ba papa batika ki mutu. Yo va pas batika ki mutu. Siko réponse le kozandene. Na komba tata mo na pe moli mo santo dans un premier temps, au moni place est danger na biso e komi ya ngwana biso ba ki bongiste. Place ma be koti ya ngwana ya ko luka ko yeba. Pourquoi nous on veut savoir déjà so baba batika ki mutu to batika ki mutu. La fois dernière na sala ki mission moko na papa to ban na papa 6. Na lobage logo moko papa tozali na babenga onne ni tozali na statue église na statue église eza na paragraphe on a eza na 7e article mais na ni na numéro 17 ezali ko loba boye chef spirituel de l'église kimbongiste akobuta kaka na libota ya papa Simon Kimbangu e ba lobi lisusu batu bako pona se spirituel wana ezali kaka famia es papa Simon Kimbangu bako vanda pona bako ezali na statue église depuis papa Fumalongo azala baluka même kutu ils ont changé ba statue mingi ba changé mais na monaka chapitre wana ba sanza kangote
Je répète, ezolo batu nyonso baluka statue église pour tout tanga ngo pour tout bagi mais c'est pour dire toi na ba problème au temps. Statue église des akoloba, c'est spirituel église qui mbongiste akouta kaka na la descendance ya papa Simon Kimbangu. Et soit il y a ce spirituel égoïste kaka na limakila ya papa Simon Kimbangu. Mais maintenant si koyo difficulté komi si ko biso tozali ko luka papa tigese c'est toi tigese spiritualité pourquoi na quel isusu papa fumalongo le 2 janvier allo bien na lingite soki na kufi ba soki ba yeko tuna bino papa tika kinini bolingo mibeko misala nzambe mutazolo ba makambwana lelo nzamba aka nzambe na landi kilti ya awa na durna ndeko na ngai papa Yves mutate yaki pona kolakisa keza ba manipulation wana nazana Kinshasa papa Jomak wana kutumta kosa ngate moi même le dimanche là papa Jean fils al pesaka message wana moi maingi j'étais là na centre d'accueil papa fils a eko lobalobi hein nazali ko comprendre bino bakimbangu c'est papa kufumalo papa kuluta kupi papa fumalo atiki biso bakimbangu se bakomi ko se poser ba question nani ako remplacer na place wana oboma ou papa fumambanza azali. Mm-hmm. Papa fils aye a recadré papa Yves ndeko na ngache kutu me achaki message na maloba papa fils na église lelo alobi hein bozali ko luka metolo bage papa fuma mbanda papa fuma lo pa kutu baza mutu moko mais puis nous bozo luka soki muta kuti lo kola papa tiki biso nana ko remplacer parce que ba mona ki papa fuma mbanda jo mak bisiko na limite comprendre po papa Yves me ka ko expliquer mo bien mais je vais expliquer ça parce que même à cette époque là papa fuma mbanda vie il y avait des groupes de gens oyo bazala ki déjà ko monter mwana ya papa moko bazali ko tsaye face à face na papa fuma mbanda je sais pas si vous on est de rendre tout se rendre compte na makambwana donc cela veut dire quand les gens demandent que papa atika ki mutu tela je réponds ça pour na faire comprendre que batunde baloba que papa atika ki mutu papa fuma mbanda en vie question oyo bakimbangi se bazo pose ba opposer ce qu'on dit papa fuma longo atiki akeyi nana ko remplacer ce spirituel papa fils aye à recadrer. Alobi mais je vous comprends pas. Papa Fouambanza est là. Papa Fouambanza yem ta rozoa dire agusisele directement na place. Mais na répéter à cette époque là il y avait des Kimbangis aussi ba sala déjà papa na bango. Moi na ya papa. On peut yon tolobi on peut pas dire des choses ba mon abiso ndre toi ba madesu mo. Biso tola kola ba Moïse tofana na ndaka pharaon. Donc ce que tozo sala banalise donc on connaît bien oui. Les choses. Donc tu vas mon abysse de voir bah tu montes le retour à la bas problème donc excuse moi continuer donc mais papa maïg on continue là yo papa maïg mais mission ni on est tamboulaga bah tu qui mututé donc bah tu n'as pas ça na bah on gaga donc maintenant mutu ouais quand la place naie à salle les moines naie donc Isaac n'ande mon gaga désordre gaga n'ande moana donc Isaac n'ande moana est-ce que on a yango nazo continue te parce que papa fuma mbanza atikali mukonzi pono la sabi il y avait des gens parce que ba papa bazali nzambe azali mutu mwaza na ordre pona ko lakisa ke zalagi toujours na ba tentative papa fuma mbanza atikali représentant les gars chefs spirituels de l'église kimbangiste na 1997 ba mbuta ba kezong sa lingomba balobi papa te yoko zo donc biso ba mayingi ba mbuta ba tambusa biso so 2 ans so 3 ans papa papa da tuli bango bozwa ki lingombo tango nini ka ozomona donc cela veut dire il y a des gens dans cette église ba yagi pona mabumu na bango komba pato bandi ba lakisa biso ango bango pe ba ye pona ba poste après c'est exemple bele et tango papa fuma mbaza lengo tika biso papa Joma ko tsaka yango na ba miss na nini papa fuma papa Charles alobaka yango papa Paul alobaka yango tous les papas parlent papa fuma mbanza fandisi bango 6 heures du temps donc ce que papa fuma mbanza avait dit na bana ye
ça nous regarde pas parce que l'église qui mangiste et ça la statue et ali koloba que les chaises spirituelles à kouta na la descendance ya papa Simon Kimbangu. Donc lelo vouloir ou pas, moi maingi je peux pas me poser des questions alors batika batumisa surtout muto nani epseko que batika batumisa parce que papa Fuambanza tango alingo ken afande sa ki bana na ye 6 heures du temps il y avait personne au bazaleka bango moko. Donc papa Fuambanza bon la musicien bazaleka il y avait personne papa Fuambanza bango ba yaya o bazaleka il y avait des directives papa Fuambanza tikaki. Donc cela veut dire ngai maingi na ko s'incliner toujours na volonté oya ba papa ba sangani parce que déjà à la base l'église qui mbangise muto la chaise spirituelle a outa na makila papa Simon Kimbangu et makila papa Simon Kimbangu muto ko vanda pona epona papa Simon Kimbangu na ko baxe loko mo maman nzuzo otolo ba important joma outa ko tshela biso message moko awa ya message wana etika linga ya vie papa kulutu muto azai ko loba yango tangu papa Simon Kimbangu azali ko kende ba azo kende Lubumbashi aebi si papa kulutu yo kozala tata okozala mama okozala yaya okozala noko ya libote ya famille oyo me papa ba bandeko mama mama mula zaki na bandeko lelo bataki nzungudi ka ba famille ko fumu papa Simon Kimbangu lobete na siki yo pa na bango. Maman dit autre belo moko ya kitoko awa. Est-ce que yo so yo ka papa kulutu même papa Fuambanza même papa Fumalongo basala ka réunion moko famille famille kutana. Lelo soki to komena ba niveau ya ko sala soa papa moko papa Landu azana Brazzaville, je l'ai rencontré à Brazzaville. Explique biso la le montage de Kinzungu dika. Aujourd'hui lelo papa Paul azali accusé pourquoi? Parce que Zala qui m'a cambu, il y a trois personnes qui nous ont dit qu'on va vendre. L'immissaire, si c'est l'eau, puis on a deux minutes, puis on a une minute, là si c'est l'eau. Et le gars, 10 minutes. Te pardon, 10 minutes, ok, ok. Qui nous ont dit qu'on va vendre, bango, moutou, va monter trois personnes. Bah, l'objet que tu reçois, tu reçois, bah, troisième fils, il y a chaque papa, pour na tout ça, bango, bah, chef. Balobi na pa ya papa Fumalongo yego bima papa Arma pa ya papa Fumambanza yego bima papa Mbenza pa ya papa Kulutu yego bima papa Solo pa ya papa Kulutu baye mona ke babimi deux personnes babimi papa Paul na papa Solo balobi to zwa pa Solo et puis to diaboliser papa Paul c'est des choses oyo ezali ezali internet papa nguvu baka azana ngo ezali atia ngo internet bozwa ba dvd ya papa Landu bolanda yango boyo mona les manipulations donc cela veut dire batube la biso makamba ba trois personnes wana c'est des satan parce que ezali manipulation ya batu ya trois ya batu ya kinzungu dika donc c'était ça na lingaki na pesa explication dans un premier temps na kombata mona pe moli mosonto. OK na kanisi bandeko oyo ba sije oyo Eza soyo tozo lo belango, eza na raison, eza na ba raison e belé. Parce que eza parmi, parce que tozo bi réconciliation. Nenye tozo lo ba réconciliation, faut pas tozo la ba hypocrite. Parce que mingi kat na biso, eza la na 3, eza la na 26, tozo ba hypocrite, mingi tozo utilise politique. Politique. O lingye loko, epi na contraire na ngo. Na moi, Ogo lobali kambo lingi na butu oboyango na butu oboyango na moyo nimyango. Nde na lobi saka batu na mondo to komine ngo ya technologie bato yo bako survivre na makambo yo oyo bako bima saint sauf kaka ba oyo bazolo ba vérité to ba oba osa ela solo. Na repeta likambo mingi soki bazo kosela yo likambo bakuta yo na ngote. Soki bazo kosela yo likambo bakuta yo na ngote. Parce que vérité e gagna kaka. Yo etant que mona papa Simon Kimbangu soko telemili vérité okolonga kaka lelo yo totala banato bandi ko dénoncer makambo yo banda batu ya 26 oyo balobi ke biso to lingi lingomba ezonga ndenge zalaki banda bandi ko dénoncer ngo bande ko ya 3 bakenda na ba RTNC bakena ba musu ta ko landa makambo ba ka bo chama ka public bo bo tsa meto mona bande ko centre d'accueil bakenda ba invita ba ambassadeur ba invita même na mindele o makambo tele bango na centre d'accueil ba sala ba conférence ba loba makambo bele bele bazo konne ko finga bazo konne ko sala ba émission na ba télévision ko komana ba journaux
pona kaka ko dénoncer ba papa ya mokotana ba kimbangi se ba lobi boza ba takemiala dernier makoto na lukutakano ba lobi ke ba tu ya 26 bazali susu ba kimbangi tete. Alors yo za la kana 3 égal à 1 oza kimbangi oyebi lelo siko nasi soko za na famille ya Francine Dibacha oza na famille ya bora pelenga bato ba bengana bengana wana oza na famille ya Francine Dibacha oza na famille ya papa Yugens, aux en famille ya papa Paul au balongol na korekina ba papa Jabal ma tata aux en famille ya ma Francine papa Nan papa Nan Fisico Fisico na ba papa Fisico aux en famille ya bato wana nyonso wana siko soko ke ko tuna bango makambo bazo tala lango ndenge nini ba ko tala lango siko na miss malobe o changer O ezui bango. Mais oui. Lizui chaku neke kosekate. Parce que chaku bakangiye, ba tchè na mwa kaj, koutou bago pesa kaye bilo. Yon neke ozo pumboa, ozo go, ozo seka. Or chaku, azakunande aza membre ya fami. Siko yon neke ozo seka, tango bako chasse yo, ezapo ba liya yo. Chasse rakye a beti neke, pa ale rakangi neke, a yena ye siko chaku, Azomona kandenge yo bazo liya yonde. Me chaku na kate andaku, azakane mandre ya fami. Donc, bino siko pomoni makambo yesa manavesi bwona wazo, wuuu, ba fingi yeli bandi, ozo seka. Donc, bozo ko seka, bozo ko dondwa, bozo, me pomoni banda 2002 resolution e banda, ti lelo, bo batu bo remarke ke, oh, bande kona bande ko denonse makambo yo, bazala ki na rezon. Tala lelo makambo, komi nga pena, ah, Lino bande komingi na France, na Europe, tolo ba partout na monde. Ba lingi di lo kwa na lukutakano, wana te, na kwa ndi mate. To yoki meme papa Nkazi a denonse nani yo, le Terminator. Papa, bravo. A denonse Terminator, papa. Kome ou nani? Bravo. Papa, bravo. A denonse publikman. Na kwa longwate. Parce que, yo, ça, il y a la même chose aux autres, Donc, ce qui est dans le monde, c'est que l'IOP. Place Nazara qui a bêté les mabons, on a dit, ah, t'as la moutouille. Vous avez bloqué quoi? Donc, pour nous avoir la vérité, il y a un mot, et bandit, c'est quoi que l'acte ça? Il y a un mot, au monde, c'est quoi, yo, ma cambote aux autres, l'obawa, et ça, c'est quoi pour nous avoir la moussabande, quoi, on a trois, na obana, 26. Parce que ma cambouana, oyo, ba denonsa ki na 3 égal à 1 eza na bato mususu siko na 26 balingi ba memango lisusu yango mo to tuna ba ndeko question to tuna bango balingi ba memango makambo wana ba ya na mususu na 26 soko za kana 3 koloba kaka kuna to moni to loba na binoni me to yoka papa simo ki anganya lo bango papa simo ki anganya lo bi ah boka bola bisote Bandeko bazanga kiawa parce que musa koloba papa lobili pour la lingomba mate lingomba te parce que papa tanga ki makombo o maloba papa simo ki angani alobi bandeko donc bandeko na ye tozala ki elongo masengi nya mabe bandeko bakei sikoyo biso pe botikali bolingi bo kabola biso bo sala ndengwa na teza mabe soki bo moni ngai bo pesa ngai ya ngai Ce qui m'a dit, maman, quoi que tu dit, je vais faire ça. Papa Zako, je vais faire ça. Je vais faire ça. Donc, il y a un salawana, il y a 26 de l'eau, il y a un peu de pierre qui a cala, il y a un peu de bandi, parce que ton bandi a eu un escadron qui est en été, il y a un groupe qui a battu, base, il y a un base, il y a un bandi qui a eu un peu de bandi qui a eu un bandi qui a eu un bandi qui a eu un bandi. Donc, nena lobaki, na non sa kili kambo avana, bien, moni ma pato bandi wana, bino oye bozo ko plobarle maka, bo ko remarke, bo ko kamoye, ako tourne kontre bino, le lo soko tele to bandi ko mona, anyo komo anko a tema presyon ele ki mingi, ale, avani soko ko bimi sa ba maka mousous, e, toko kende, bo ko remarke ke, ako komande yon mousous, bozo mona, do ka bandi soko ko loba ma maka mousous, oye kaka biso to bandaka ko loba avan, to bandaka deja ko loba ke, oye za biente, Oh, ils ont bien été. Ils ont dénoncé partout parce que moi, j'ai 26 ans qui ont été bannis. Ou à l'objet, 26 églises. 26 églises, on va dire que, quoi, Simon qui m'a dit, on va papa, mais ça, on va dire que, 26.
si quoi tu veux souhaiter, tu veux souhaiter la biche Zali, bazala et lokomoko. Yangwana ka. Tu dis combien 26 parce que l'air papa a souka kei, mais puis il a dit 26. Donc tu dis bino 26 soana, bokangana bozala mutu moko. Selon volonté, il y a batata na bino. Oui. Voilà. Yangwana ka. Mais si tout le monde qui bat tout bas, il va l'ingé, va me mander, va cambo, et on va le caler aux réconciliations. Bat tout bas l'ingé en haut, va dire au misa ma version, va dire que bat tout misa, va dire que boué, va dire que ma dire que ma yo. Ce qui est au monique, aux dans la explication, qu'on peut s'arrêter, au boué à mon côté, il y a un message, peut-être na chou à Sima, au roya awa, vendredi, bien samedi, au roya awa, au repas à l'explication, c'est là où il y a peut-être le bica, il y a son problème là, mouté, n'a pas le bas bien, ou expliquer ma camdé à Mouezali. Il y a un moni, ma cambo, tout le monde, tout le monde, parce que moutoua, moutou place, il y a un bandako. Bon comprendre ma cambo, n'est-ce pas? Comme la technologie, ou y'a tout le monde, et qu'il y a un avantage, il y a la vérité. Il y a un moutoua, il y a un secret, et ça la cam, tout le monde. Secret, et ça la cam, tout le monde. Ce qui li kambo ezali batimi bale baye bien ngoye ba keza sous secrété. Ce qui ozala li kambo ozala mutu musu soit neor ya yomoko o ya li kambo na eza sous secrété. Donc bato ozala makambo ya ba CC ozala préoccupé ma kasi ozala ozala na 26 ozala na 3. Conseil gratuit ezaka ke chana se. Parce que à ma grande surprise bato ngo wana nde bato ba bandaka ba dega. Comment on a bateau et bateau sala biomate va vanigner, va ligner pour ça, va problème. Bateau et bateau n'a pas dégâts, bangon de bateau, banga macambo. Donc, conseil gratuit, ce qu'on y a dit que, au talent la carte a passé na yo, au moment que ma cambazo, yo y a bien, tchana se, peut-être que ma bobo sana yo, ma camona yo, et vous allez bien. Et vérité, kaka, et voya pour exposer yo. Yo, mouto y a dit que, n'a ma cambona, tout à l'heure, madame, tu vas courir comme la salle, calma comme ce. Est-ce que ma cambo est à qui bisom to banaka désordre en dimanche et robima? Ce qu'on a dit documentaire, baza parmi bateau au papa d'Angela Loba qui va oyo bako louba pour changer physionomie à l'ingomba oyo bako zana ba problème au sérieux. Mais tala sikoyo papa to banda beti to loke bisonne bato banda qui désordre oyo zana kata l'ingomba. Donc, et à l'obi vérité parce que après on a 2002 bakenda groupe ma monsieur baké babo ma papa José témoignage dans le documentaire na chaque mon documentaire aux YouTube la bosse naki mais on a tini la WhatsApp témoignage de papa Fio Tezapuna ndenge balinga ki bakenda babo ma papa José bazo bois ka bata malade libanda ba buki hôpital oyo bakimbangé se batonga papa luntali bakenda na Angola. Ba kota na mutu kaba kende kubunda kuna. Ba beta bango, ba tumba mutu kakuna. Ba musicien. Donc, ba tuwana ya papa tobani. O papa lo baki, o ba kuluwa ko changer physionomie ya lingomba oye. Na kontana banga lomboloka. Kostangbako. Kadisa lomboloka. Kadisa lomboloka. Nestor Nzau. Nestor Nzau. Kadisa lomboloka. Sidi ya Kisonga. Kanisa lomboloka. Bato ala nyoso ana bakoti na range ya fufu. Kanisa lomboloka. Bato ala nyoso wana ba fufu wana. Génération à génération. Sakul kanisa lomboloka. Kanisa démarche yo salaki tangu yo kei. Kanda pona papa Simo Kangani a zoanini ya chiba reconnaître na gouvernement makamba ya chef spirituel. Voilà. Kanisa lomboloka. Vous avez vu le quoi là? Si vous allez, au Royaume, on a des missions là, autant que papa Martorel Nde Basali, papa Paul Nde Basali, papa Diédoné Nde Basali. Vous avez vu le quoi là? Or, au Royaume, on a papa Diédoné place à Zana Pnana Brazzaville, à sauter à Bandini, et Bazo Tonga pour avoir sa respect, la Lingomba et Zopé Valère. Au Royaume, on a papa Martorel la France, à sa côté à Bandini, à sa conscientiser Bango pour la séparation et Zalaté dans ta famille. Ma bengue, ah, ma tabi, ça va qui solo kill. Oh, papa Dianien, n'a l'ouvert à papa Martorel pour l'élé. Oui. Récite naïve, et allez aux Alandengo, aux Alina, papa Michel. Vous savez, donc, papa Martorel a aimé le coin. Et puis, papa Joe. Et puis, papa Joe. Et puis, papa Joe. Et puis, papa Joe.
Papa Joe. Papa Joe. Parce que tu comme on alors mais l'air toujours maman Mariana Lotanoto qui va les deux familles sous porte na explique quand d'autres ont abo yoga maman Mariana zaka na biso soute donc quoi la ezali donc mutunyo so ya na version que yo ba séparer les deux satan so mona siko nena lobi technologie et exposer siko yo nani o ya do sala nini le tout monde ba papa to bandi ba za exposer na misuboy so mon pas na misuboy ba za exposer donc yo muto za na ba secret o za na makambo bon maman. Conseil gratuit, tchanasi. Quand ça te que ma kambouwa na batouba yebi, te batouba yebi. Batouba yebi na nige. Mouni ka ba téléphone kabo. Donc, batouba zali même na téléphone na yo. Ordinateur na yo. Mouni ka ka mouta créer les mots infecté. Atinde lui yango yo, clique boye. Osu IP adresse ya ordinateur na yo. Donc, oko kota na ordinateur na yo, to démarre yango, to yebi ma kambouza na kati. Même na téléphone na yo. Yo zo so na Facebook zo kan zo so na mama nzuzi nzo ka deza joma. Akoya wana tuyo nyon so technologie ko musika. Ona batu basa so ki 5 millions de personnes. Mais o nani satellite kangi photo ya mutu ba landi eti ba yebi ndaku na epa safanda. Donc technologie za musika. Donc pona ko bunde la makambo yo to ko utiliser technologie. Et yo mutu za na ba secret l'air ya ngoyo chana se. Donc, on va dire que le bon, on va dire que tout ça n'a pas disque, tout ça n'a pas de disque. Donc, on est parti dans l'IP, on a appelé la bimissa moi, Vene. Donc, on va Vene, on est. Donc, on va Vene, on est bimissi, on a remis normal. Donc, alors, si tu connais, on a toujours la question à Binobo, on va répondre. Ni ni onyo, Binobo, on a reproché dans 26. Honnêtement. Vous reprochez à Kanini ou bien vous commettez vous reprochez Nini. Banda conflit, banda qui dit l'élo. Et là, on dit que vous vous reprochez. Ce qui peut vous dire que nous, c'est ça, bien vous reprochez, vous vous reprochez. Comme ça, papa Joe. Vous s'en attendez que Batabazo l'a dit, il faut aller net. Papa Joe. Papa Pedro, question à Nayawan. Pour nous, vous allez honnête. Hein? Et là, vous allez vous reprocher, vous allez que les deux bah, familles. Vous allez vous reprocher Nini. Les deux familles de Tikali Nango Awa, bat bazali ko sala ba investissement pour nous kabula yango. Et l'autre wana de yango to boy. Tout ça, vous pouvez me parler de ça. Kebisate, nana tout na yo, nini oyo yo zali ko reprocher na 26. Na zali ko dénoncer, na ko reprocher ba manipulateur. Parce que les mêmes masolo et qui m'a gagné les mains. Il y a 26 manipulateurs, Bazali. Oh, Bazali, belé. Bato, Balini, ma camboza officielle. Bazali, manipulé. Kati, pensez à la bango, nous, c'est Télémi Karandeng, papa Paul Alubaka, vrai beau carbone, comme Tango, papa qui soloke Nangambu, papa Dengé Nangambu, papa de Luman Nangambu. Kati, Yango, Bato, Balali. La réponse, Nayo Lobi, qui est aux reprochés 26. Pona ezana ebele ya ba manipulateur. Oui, ba lingi ba sala le même sala ba sala na 2002 ba kabola sikawa les deux familles de Tikali. Donc pour ba ke pona yo o moni ke na 26 ba manipulateur baza ebele. Oui. Et loko kaka yo reponde na 26 ya mwana ba manipulateur baza ebele na 26. Kas o moni le lo pona koye ba yango. Tala manzem to yembe ba donc yo selon yo monique na 26 ba manipulateur bazebel. Oui, parce que ba kambo tozo bimela a ba. Donc na 26 ba manipulateur bazebel. Oui. Parce que makambo to kimaki to bandi yo kango so se pa na biso. Donc makambo kimaki lokola makambo nini. Lokola makambo ya toyoka yekaka lelope a we komi. Et komi pa marto za ki poka. Papa Oye Moutaleki. Voilà. Donc, tout le monde que c'est la même chose. Ils allaient qu'il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Non, non. Je suis satisfait de la réponse. Donc, selon yo, au moni a solo que
osa ko reprocher 26 parce que omoni ke makambo yo denonsa ki o tolobaki ke bato ya 26 balobi ke bakabola ba papa allez ba tikelka bana papa fuma mbanza yo komi ko mona ngo pe na 26 bato ba bandi musala wana ba bazali pe na 26 donc osa ko reprocher bango papa maing ouais na kombata mama molimo santu nenga ka papa pedire ta uto ko ba reproche lelo ya komona biso batozana 26 toto telebi to zai koloba parce que makambu oyo esalamaki na 2002 bapone papa makambu oyo esalamaki na bato ya nkamba oyo esalaki ba bengana ba papa oyo toye komona ba papa José balandi bango na ba musicien toye ko constater yango pe ezali kosalama na kati na biso ezali teke ba papa ba fandi baloba na biso ke ah biso ne to fandi to tche mutu boye menon ezali ko bime pai na biso bandimi e bato bazali pe ko kubongisa yango ko fandi yango ke non omoni makambo to ebise bino so makambo esalami parce que mutu esengela ki batia na bukonzi batie yeti or lelo to comprendre que soki par hasard makambo ane vandi comme mutu bango bazoli ko linga batia donc za bato mutu bakotaye e mutu bato wana pe tango bakotia mukonzi wana bakosenga ba compte tango ba osenga ba konto yako mona ke comme on dit famille oyo ba kozala ba konzi bango ba kobenga na famille mususu ba kozala ba konzi te a ce moment là bo kabone ya makasi yango tozali ko telema la ko denoncer toye ba pona nini tolongwa ki na son d'accueil toye na mokoto parce que kolo to ko ba bana ozo ko reprocher ozo ko reprocher likamozo reprocher na 26 Eza, donc, on a d'accord na oye papa Pedri Palobi, yake, ou remarqué ki makambo oye vo denonsa ki bati ya 26, na 3, bata 3, ekonomi ko koma na 26. Ekonomi ko koma na pire koutou, fona bongi sa on koutou bien. Donc, batou oye, pire koutou, fona bongi sa on koutou, moni makambo toza na ngon na 26 lelo. Donc, il fallait za la koutou na 2002. Tango ba moni ba esuwe na 2002, ba bongi se yon ba bi, loko la bato ba sali mwa rekil, to benda bango, komba oza bato na biso, to kolate sa yango biso. Pote makambo to wana na 26, e banda na 2002, doge rataki na 2002. Yango tango tuye na 26, ba lobi ba bongi se yango, ba entretenir yango, po ba tsa yango sou en place. Yango nde, loko la to bunde la ki yango na 2002, e za la bongo te yango to bi to kontine ko bunde la yango, si ko li susu, e tozo konde ko bunde la yango, reproche ka yango. Ok, Manzouzi. Nini oyo yo oza ko reprocher na 26 égal à 1 soki batuni yo likambo ndenge wana oza ko reprocher nini na 26 na bandimi ya 26 merci na kumba tata mona pe molimo santo réponse na nga eloko ya liboso na kolobana na vana pe sa réponse ndenge bandeko na nga balobi na za d'accord mais ezali lokola nini soki balobi satana batutolobara soki mutake na bar satana zalara su na bar te satana longwa na bar po soko luki satana wana eza deja ndaku na ye aza susu na tina kozala susu na bar te satana koti na beglise eza lokola lokola si bapanzaki o bamonaki ndenge bango babongiselaki ezala bapanzi me o balingaki bazwa bagradio bango bazalaki bakanisa eke soki bakaboli bakorenye ba comprendre que même ito kaboli toza ko renye te balati ba poso ya meme balati titre ya 26 ba yesiko na kati ya 26 même mukanda nzambe lobi milimo mabeso ko benganya ngo moko tanga ezonga ke zonga ka soke zalaki moko ekozonga 7 to ba ne kaka papa la biso Jean za lobi na moni kutu oyo bazalaki na nkambe za mukie mais oyo komi na 26 eza penda fois 3 et komi penda fois 3 parce que et loko nini o naza komona na mukola lelo parce que ngai naza likambo na pakolaka mutu ya makaku mafuta te notre papa 26 soki deja omoni ke ngai mama nzuzi na ye et pa ya papa polo ye bien papa marto azalaka na ngote bengana satana bengana mama nzuzi ningi adam na eva bandaki ko bengana Fumalonga zaki soko kebe tata na mso azokene pa ya fumalonga komeka fuma papa kuluta lobaki nini a papa kula papa kulutu papa kinganja ye awa makambo lobi kende koloba bisika papa kulutu soki mukolo wane komi bisika ya batata na biso makambo nyoso kosila
ce qui le lo Satan azako wa komi ko zwa place avanda parce que na yokaki na munoko ya papa moko boya lobaki yango to sengi penze pa ya batata na biso to ato mekana ko loba solo batata na biso baye ba ndenge nini ba koloba na biso bandimi parce que to yaki na kati na lingomba o poto bikisama to yaki na kati na lingomba o te po milimo na biso et to ato wuti kuna to kimi na pasi na kati ya buker buker to kimi na ngwe komi ya pasi parce que ba faible ningi papa fuma longa lobaki na yoki mawapo na biso ba faible ya biso banzuzu batokoka ba shock te eza na mutu mususu ngai na kokoyo kalikambo bisika ya no nzambe na nga papa Samio papa Marto papa Paul na ebi ndenge nini na kozula ngo meza na mutu mususu tanga koyoka ngo elembisi ye banani bazo boma lingomba oyo biso batoza pembeni ya ba papa papa lobaki obeti lisolo na yo na nzoto boke na nzoto na yo memiango na molimo papa Juma doza kobosa na likamoko na lingomba na biso uta papa fumwa longo azalaki ensemble ye ba mbuta ezalaki bakokanga makambo na bango na eglise bazali na droit basimba ya molimo te oyo biso lelo tokomi kosimba ezali molimo to ezali nzoto tokomi kokende komeka ba papa te papa omoni wana kune papa wana kuna alobaki boye bazala na nzoto soki na bilelo kaka to bunda na kaka nde toza boye biso 4 na kati ya nani sisi na kende kaka oyebi tango kataki pa mayingi papa pedro to alobaki boye bazala nzoto mais problème ezali ke ba papa batala biso te batozo komemela bango basango bazwa na nu responsabilité batata na bango batikela ki bango yango eloko ezali important na mukolo lelo parce que batunya to komika ka balobaki balobaki banani balobaki tumekana ko lobana likambo wana banani balobi parce que koyoka ngana yokaki wana pa yokaki wana kuna yokaki batia papa na bango ne sika batika kopesa basango mabe soki yo kolingaka eza le kosiko probleme comme na sepo bandimi bango eza ya bango bakitaki na batata na bango likolo eza ya bango bato baza kobunga eza libiso soko yoki ke papa ki ngana lobino bane papa ko lobana ngai te benga de kono yo moko lobana ye mukolo na papa ana ko bandela susu te soki papa lobi en tout cas ngai penda papa pona sepena papa Marto se papa Marto oyebi yo ne mutobe mili sumo memi problème nde zande yango na ce qui bat on a besoin qu'on s'en parce que bazar pina minoko bayoki tout ça non juste c'est pas bat on a pe bazar batema boma mutu avant baki sana nous likambo parce que ayoka ki a akena b a ebi makapam bate ce qui b ebi makite yangwana penza eza penza likambo ezali ya motuya ce qui tozo ko bundela likambo oyo ne batata bango moko ba comprendre que biso tozo ko ya pembe na bango tozo ko mema bango na erreur. Ok, Nakasi Manzuzi, nalandi obye, wana soki, nazo kose rappele la première question na posa ki awa, est-ce que batu baza ko panza ba papa na biso? Par rapport à l'intervention na yo, na comprendre ke, eza na makamo susu, OEP, esengeli ba tata na biso, ba landa ngo ndenge oyo, selon ba rekomanda, ba tata na bako bazalaki, pona ko, parce que lelo yo batu susu, bazongo na neti ke soki likambo wana papa ya 26 moto asale yango ate eza mabe ezaka ya bien parce que papa wana tozaka na ye mais soki ekomi papa azako moto asale yango okomona avec force avec force okoka kodenonse likambo te parce que ozomona ke likambo wana papa oyo yango wana nakoma na question nanga koloba boye soki sikoyo bato makambo nyonso baalanda bazomona ke desordre ezali koto balobi koto bazongisi. Ce qui m'a tourné aussi, c'est solution. Il y a aussi le samakambo, nyon, ce qui m'est kota. Solution à moi, c'est la nene. Pour la qui m'est kota. Oye, il y a un kimbangiste. Nzela, oye, c'est un kolanda. Pour la ezong, samakambo, na kimia. Pour nene. Une minute. Réponse. Papa Maïng. Pourquoi ma tuni au lelo? Pour aller lelo qui mienza dans l'église qui m'bagniste? Mini au singe ma tuni basal. Besoin dans un premier temps pour qui mien écoute en église, bah qui m'bagniste faut tu l'engager bah que ma papa n'a biso baza bah qui m'bang. Donc il faut les responsabiliser les mamans du zalobi que ma papa n'a biso tout mais la bango sous ma cambo et que la bango mobulo na mototé.
biso toyebi ke papa oyo bon na kanisi bato ba zolanda en tout cas omoni oyo yo eza media soko omoni muto wa lobili kambo na zo kataye eza te ke na sentiment okata parce que yo soko zo connecter na ye parce que yo zala kana 26 ko kanisi te ke batinyo so bazo connecter na ye donc na ko za lokola ba voix ya ba sans voix. Je suis allé au Kendema Ben, na Rokata Ye, pour na Chukaye, pour na Mutuana, Penale, Wana, Azana, position Wana. Bata, trois bazolanda, ba, non Kimbangi, c'est bazolanda. Bata, parce que, ils ont été que ce gazam, t'avais si ça se voit, ma camouille, yo, yo, zoka, goupé, na, zoka, goupé, vous, qui n'est pas bon. Mais Mutu, il va faire un anda, quand on boule la Mutu, à l'autre, comprendre pourquoi Zolo va boire. N'est-ce pas, papa, il se voit à l'objet. Que, ma papa, la bisou, tout le monde, est-ce que ma papa va pouvoir qu'on soit décision et qu'il faut être influencé par Bakimbangiste? Il y a un bateau dans le monde où on est chez la normalité. Ni n'y a une cause à la chico, par exemple, il y a un papa qui est boye. Ma cambo, il y a un sala nanda pour na yo. Il faut être influencé par Batu ya Libanda, de ma voisin à yo. Est-ce que on est normal? Est-ce que vous allez reconnaître en moi? Parce que vous le bien, ok, au bandimi. Si vous avez un nimi, aïe, qu'on y est mis ça, par exemple, papa Mokolikam. Parce que papa wana a ko comprendre que na ko landa mundimi ote nga moko fona benga ndeko na nga toke zo salama pourquoi ezo salama et si vous en mona est-ce que zaka ka sata na mutazo me kamingi bien za négligence bien za nini nga li moko faire comprendre wa ma comprendre en fait il a problème nini parce que ba to bazo la papa ki pe tango tango nyo zo ke na swana parce que na to mona ki ndeko na biso papa. Tu bandes à sa qui mission à Zoloba. L'habitant de Siko qui est dans la carte de ma papa, a dû reconnaître que le conflit où ils allaient entre Bango Bazar qui paraît. Siko, Bakimbangi, c'est comme si ils allaient Bazar séparer, ils allaient dans la Bango. Siko, ceux qui allaient dans la Bango, ils allaient dans la bien. Siko, pourquoi tous en avant de tous en avant? Siko, les victimes, ils allaient dans la Bakimbangi, ils allaient dans la Bango, tout ça, comme la messe. Parce que tant que le Bango, ma Bango, ma papa, ma Bango, ma Bango, ma Bango, ma Bango, ma. Mais ceux qui ont commis que le Makambo est au Salaman 26, au commis mon euro kilo, si vous avez commis des poids de mesure ou bien des gagnés. Parce que le fait que vous continuez pour gratter si Kawana, que Bandimi, Bandimi Kaka, Bandimi Kaka, n'est-ce pas maman, nous n'avons pas de l'année où on a eu. Ce qui est mon imbat, on a eu ma casse, c'est sûr que quelque part, la carte de la famille, on a eu un Makambo. Non, Lelo, obeti likambu ya papa oyo papa oyo alobi ke soki a telemeli terminator komone nani butai komone ya wasendi natage ba voice na yena nani ce qui s'appelle comment papa Nkazi papa Nkazi bwebi banda bazali ba papa Nkazi bazali bato yo bazali ba hôtel bato ba telemela ba papa na mukina mikileza ba papa Nkazi. Lelo popa nkazia loba ako makoloba makambu wa zoloba wibiso sali kombe de tan. Kie beneficiaire na makambu wana lelo? Iza nzambe. Lobi pe ego zale seongo mingi tomo na papa to bandi o to zali ko denonse lelo. Susia nzambe za bongo. Tomo na papa to bandi wana azongi normal. Alubite papa Marto limbi sangai. Satana tika la satana. Papa Marto. Papa Marto limbi sangai na makamnos na sali na yuko reconnaître que yuza ka nzambe. E nzambe muta ozala benefique. Et puis papa Jomak, papa Pedri du maman Nzuzi, bokozala bato yo, bokozala bakoma je peux dire, bako couronner bino parce que bobundele loko moko e mona ndike bozana raison. Yango nzamba za nzambe. C'est pour cela na zolo. Na carte de pardon. Na carte de pardon. O rebanelo wana. Est-ce que voilà, Naza toujours na ben bateau yo baza pour comprendre le karaté. Est-ce que on dit yango que bako kwa simo kimbangu baza pe na une part ya responsabilité na désordre dans l'église? Mais tout ce que l'on yango lelo, on vient de parler de ça lelo ba papa na biso bazali na nzoto.
tangu papa papa zeli na nzoto efeke ya kobeta ya kobeta ya kobeta papa pe mona lobi le kambo moko boye o pe yo pe na nzoto esali yo nsoki ndenge nini le londe toza boye o mimi ke baza pe na responsabilité zela na lobe loko moya kitoko papa na lobe loko papa yeng pardon papa na, non na lobe loko moko papa papa zela papa petrido oyebi papa marto lo bage loko moko na France awa. Papa Marto a expliqué qu'on la fois dernier temps na lobby. A lobby hein, abeta ali solo ya ya falaise. Abeta ondre tozali na balcon. Na simbi papa Zako, na simbi papa Charles, na simbi papa Alphonse bakomba tanga yangwana. A lobby soki ezo senga soko gena na SARS mais fona ptika mutu moko. A lobby soki na talinzoto. Soki na talinzoto na kutika papa Zako na papa Alphonse. Papa Charles azalinde konangai mais soki natali molimo je sais pas si je me fais comprendre soki natali molimo na kutika papa Charles pour que les trois familles totikala donc aujourd'hui lelo makambu maman tuza otikolo bayangwana etale liya ba papa na biso il faut za la kaka spirituel parce que lelo vouloir ou pas na nzoto soki par hasard mame mili nenga za mama na biso nenga za bongo. Ce qui par hasard tozali koloba makambu ya mabe pona papa Marto ou bien pona papa Armand ou bien pona papa Sami ekosale pasi ekosale pasi soka za na nzoto soka lati nzoto ekosale pasi makasi ke soki balobeli ndeti papa Alphonse ou bien papa Simon King ou bien papa Michel mais soki ba papa na biso tu bazali balati mato esengeli balata balati molimo. Donc ce qui va lobby ma bien pour na papa Charles, papa ma Armand, pardon papa Paul Foyo Kamute ma passe. Ce qui va lobby ma bien pour na papa Simon King, pa maman de Emily Foyo Kamute ma passe. Ce qui va lobby ma bien pour na papa Charles, maman Solange Foyo Kamute ma passe ming. Yango to lobby lelo ba par ya ba responsabilité ba papa na biso na nzoto parce que akomona ke mutu moka meme na sens ka biso to linga kabino ba dialo ba kisolokele umunte ke makambu boye I papa pe mona pe na sens wana bia au pire mutu na ngazo ka pe mona pa ke na epsa ka yo nga zuru wana mutu na fanda ke wana yo ki pa marto zo bi ma sina ba itlanga ni solo yango de to lobby tans ko mutu ko zwa makambu wana sans même aboye ba ke papa ndenga zabu ya zo bo mangai. Parce que si ba papa baza ensemble ngai molimo na ngai na nzoto na ngai kubika il fallait dire directement papa te bino pokoki kobetela nga masolo ya papa Marto to papa Armate parce que baza ndeko na bino parce que vi na ngai ekangami wana makamba papa Marto lobaki mais bato nosu ya mabe ils sont là pour bazwa ka makambo wana et comme on dirait garde fou na ye. Achaka liboso alingo lobani papa to bandet natali papa to bandi ne miso salaki hier il a parlé de papa Sami na yebi te soki papa Sami ako wangana abenga kinga mukwana ba 4 heures ayebi saki tu vois aujourd'hui tu te défends pour na dénigrer papa vous connaissez tinga papa mainga ngape ngabwa si na fanda pena ba papa yo kanti papa mo pa lobi na lika mote ke ya ndeko na ye est ce fona ya pona loba yango na miso abato. C'est que n'a pas monté ma mère. Il fallait parler ça avec papa. Et ma kambouana, yangonde moutezali kosala, et affaiblir ma papa na biso. Les jours, on va les, parce que ma papa n'est pas avec ma papa, c'est ma tour responsabilité, bango. Les jours, on va commencer à responsabiliser nos papas, que papa lobino ma kambou mou bou yande konaye, tu les responsabilises. Na ma bête, on m'a mis le sou monté, papa, tu vas le mis en laï, ma kamande konoda linko yo kangote, parce que, hein, na koma mouté ma mabé nande konayo. Parce que na moni ke ndeko na linga côté mais papa lembisa ngai en tout cas za la bien te li sola ndengo no betela ngai parce que papa Marto azande ko no monaye tout kimbongise ya 26 ou bien même ya 3 si commence à faire ça parce que le lobe tu ya 3 bato bandi il vient pour dénigrer nos papa bato ya 3 donc voilà ce que je pouvais parler mais peut-être on explique ça bien voilà merci de répondre à la question nga naza satisfait. Naza d'accord na yo na réponse wana na kanisi même na bato bazala ndaku bo comprendre yangwana e role na biso oyo za na ba question oyo ko se poser nango oyo ki réponse à papa Maïm réponse claire
et nga naza satisfait à 100% naza d'accord na ye qui répond sur les apolele parce que biso toza pe na rôle ya ko jouer biso zo kan sa question to bi réconciliation to fa na banda ko na biso bo fa ni ga boye ozo ko kipe lo ko tete toza na sens ya responsabilité ko lo ba ke faut to responsabiliser ba papa na biso yum to ya na 26 Tolobi le lot lingu bo moko. Soki makambo ya batikake batumi sa tu ba ko yebisa yo papa mbenza mtaloba ki yango. Même soki papa mbenza yo ko yebisa yo. Yo ko yebisa papa mbenza mbala musu so ba ki. Non papa bino bo fanda ki na landa ki pe papa Charles. Ta papa Charles makamba lo ba ki yango yo. Papa Charles lo ba ki batike papa papa le bo fanda ki batanga e kombo a mutute. Ba lo ba ki na bino boy na boy na boy na boy. Donc soki papa Charles lo bi ya solote. Solo la lande ko na yo. Wana ba ki mbangise osali li sumute. Oza komi bate lande yonde yomoko. Makambo to komo nangon lelo parce que to komo go kende nengen o di konsa di to zo yeba susko ko di siosiete makambo ni neza ya nzoto ni neza ya molimo. To zo sangi sa makambo ya nzoto na makambo ya molimo tala lelo lingome komo kwa nwa osakane na. Nena biso ba zo kose lo li kambo bakuto nangon te ya tamke. Makambo ya makambo ba vantir te. Makambo eglise na makambo ba vantir te neti blag moko boye ou bien neti moziki. Parce que ça m'a mettre musique pas musique c'est belle au coup de la musique voilà il y a bien oh ça m'a comme musiquité et ça m'a comme bien limo ya bat yo yé a wa to zoki ben instruction ma tei et pas ya ba papa misat ba lo ba na biso libo so to tia ko yo ka te ba papa misat ba swani ba bundi ba lo ma ka bon biso na 26 au moins on irait ba to ba ba hypocrite bozo lo ba 26 c'est mais so que comme que ba papa ya nkamba mutu ba lo ma ka mbwana mbala mo ko non, la date d'accord, tu n'as pas fait ça. Sur la commune à 26, au commissaire, le quoi, il y a la bio du cannabis. Non, il faut continuer à veiller. Ce qui n'est pas pour la révision, ma cambo, il y a un ton de conaille. Il faut dire que ça va pas, non, papa, sur la lande de conaille. Pour ordre, est-ce que ordre, ça m'a bien? Ordre, ça m'a bien? Parce que ma famille, organisez la date. Il faut ordre, ça. Ordre, ça. Liboko asa la role ya liboko. Nenge ba papa bazala bango ba yebani. Biso peut-être yebi bango te, mais bango ba yebani. Na yebi ke na likambo mouta zama kasi na mwe ko zala papa arma. Mouta likambo a zama kasi na mwe. Na likambo makasi yo papa simo ki angani. Na likambo e zali papa martorel mouta zali makasi na likambo. Ba yebani. Siko biso, tozo ke neko kota pona to laksa bango ba role na bango. Oh, biso to yebi meme ya biso mwote. Toko pesa bango ba role, to laksa bango ba role. Non. Donc, si ka yo zali, fwe ba ko zama par y a responsabilité p y a roloba que non eh makambo tout ça on a pour toi appuyer bango bas dans la cage longo moko ordre et à la capé désordre non place désordre et ça et ça bien dit ordre et ça bien parce que les lois bon ceux qui tout le balogo la net ils n'a pas roi sur moko tout le bas par exemple na Canada papa Simo King a tout tourné sa temple moko kuna. Si vous voulez, vous avez dit que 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 vous papa, dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous chocolat parce que vous avez dit rouge et vous avez dit que vous avez dit que ingénieur avez dit que vous avez dit que vous avez dit que alors, c'est comme ça, papa Simo King a voyagé à quel congé, peut-être, na France. Aya, ben, sous ma Micheline, aïe. C'est comme, bah, tout, oh, yo, bah, d'accord, t'es là, n'a à la chocolat. Bah, que papa Micheline. Hein, maman? Ah, n'a quoi, maman, t'as la chose à baguette, c'est, hein, maman? Parce que, c'est, quand ça, on peut vert blanc, t'es, hein, maman? Parce que, t'as la colère, l'ingombe, l'ingombe, l'église, hein, maman? C'est comme, au moment où on a, ah, mais, maman, c'est ça, là, mon problème, t'es bon, maman, c'est ça, là, mon peu problème, t'es. Omoni, si ah bazui, si on va kayer pas ya bato ba neko travailler, oyo ba yo kana kina papa Simo King, lokwa papa Simo King azate. Ba ko bise eh mama lobi nda ku fwe za la verre blanc parce que za ya ba kimbangiste. So ka bato ba yo loba, mais que si papa Simo lobi, eh ye pa za kimbangu. Aza pe kimbangu nde nga za bo. Donc bino bozo séparer. Bino ba eh bo tout ça, iko chat problème. Ya mwana bizale li ya ba kimbangiste nde mwana. Ye pa za kimbango. Même les kambouana ou pesi yango na katikati. Ou si yaka ndambou, ye vili solo mou bimbate. Ndambou kaka yo pesi yawana. Alo bino pete ke salabi salate albi. E namo nanga probleme za wanate. Mala mou yo djuka kwa loke ale oke te kamo. Mama lobi, fo yo awa e zalabou. So ka ba pesi yo ba aspect technique.
bino bozo kabola ye pa za kimba ye pa za na droit wana ye yango moni nemba lo bisoki bazo koselo likambu ba kutona ngote osona bloko wana siko kuna nde bisika to ye ba ko séparer makambu yanzo eza simple lo bakaka mama awa papa lo baki chocolat benga nde ko na yo place azali bo yo kala so bo yo tchango noir donc pa ko la noir eza li sumute eza ordre. Et ça ordre parce que ma personne qui m'a mis sur le maquet, ma camion se moque ça là-bas, yokana. Ce qui va yokani. Et ça, il paye les qui. Et l'ingo le bate que ceux qui viennent yo, t'indiens de la Colombie, Kaza qui m'a monté là. Et ça, n'est-ce pas? Et ça, il y a un cas qui va yokana. N'est-ce pas? Papa m'a dit qu'il y a un cas au responsabilisé. Il y a un cas qui va yokana. Si vous avez un cas qui va yokana, vous avez un cas qui va yokana. Vous avez un cas qui va yokana. Vous avez un cas ordre. Voilà, parce que bateau bazon ko funa biso bazon lo baké bubulo ezali mutu so linga sala likambu ya ligne si ko tamba ko ya ba kuti biso na désordre ndenga na lobi makambu za na archive etikala zomona donc wana yango ordre alors na ebite to ko musika mingi to linga to sala mwana ni moko mutu na mutu za mo 5 minutes na e so ke zakina likambu ko boyo linga ko loba ou bien na analyse mo linga ko sala yo moko na 5 minutes ayo wana ko communiquer hein, parce que bato ba olanda yo na conclusion faut pas comprendre au fait na yo kini na landini ni souci ya likambo ango bozana ngo eza nini donc nga la sali pe ya ngai ya suka ya mwana na bato ba za préoccupé pour moi la personne de nazo ko mutalinga lo ba bona parce que likambo nyo c'est la kafo mona pe mi ota ozala na misu ya bato ba na na bato ba za ba no kimbangi c'est bato ba za ba te ya 3 Mouti à toi, ou tiga ote, ou loba kaka, po a yo kaka makam na ou même ozo devien, non. Ako kata yo, ako loba na yo. Alors, si ko, tamo azo, arazo loba na ou azo, ede yo, ou s'exprime, ou pesa ba argument na yo, peut-être ako comprendre. Donc, eza nende mwana, alors, papa nani, maman Zouzi, nini oyo, ou koko yebisa batu, na conclusion na yo, na mwa 5 mila souka, paske, doko mi musika, batu toujours bazo kone golanda batu golanda na YouTube ba golanda mo kilimo bimba désordre dans l'église bo reprocher makambo do le kana 26 holandi makambo na lobby na nyonso wana nini oyo penza okoyi koloba na bandeko bazo lando parce que na yebi ke makambo mingi ezali to lobby amote tant to kata bozo ba pelle ah lobby mabe bien lobby bien papa choma kazaki kata kata batu pam pam ba ezali bien te ha bo te anga na sepelte fala batika yo si sana yo zo no désert bita ala ke bona boy. Donc, nous sommes là. Parce que nous devons prévenir le bilan. C'est quoi, Olobini? Na kumba tatamo na pe molimo santu. Eloko oye vandi singai na bino na bandiko bazo taleza kaka tuzana posa batata na biso bazonga eloko moko oyo nenge batike la ki biso. Eloko nano ya libuso ezali ya ngona ya mutuya. So ke longai na yo toyaki na 26 toyaki poto sambela po papa Simo Kimbanga yo kabiso mawa na papa na biso ya nkamba bazonga po basenga o ezali na pasi ya mokili ezali koleka na bandeko na biso meme biso atozali na poto na mokili mbamba bako kozwa kimya eloko oyo na koloba bandeko na biso bako comprendre pourquoi ke lelo ke tozali koloba na ba question mususu pe tozali kozwa ke toza kobenga ba papa na biso na makambo ezali kobima o ezali koleka na tina na bitumba o ekoti na kasi na lingomba. Ya solo na kopesa kaka exemple moko bandeko na nga batata na ba mama. Tangu balongola ki papa Paul na kati ya Angola. Biso ngai tozalaka ba papa Mayingi. So papa Mayingi azaite na bosse tozalaka présent na kati ya Luyanini. Tozo ba maya moto ba beta biso. Tangu papa ke ina mokoto nazalaka mwana ya liboso na Angola mobimba oyo akemwa komaka na Kongo mutali liboso. Bandeko baebi. Après mama ya ki kolanda mais tozela ki maloba ya papa Paul na dimanche na yango nga na kanisa ki papa Paul akosilika kotomboka mais papa balobi na biso papa Charles balobi eh tokota yango te totike la bango ezali ya bango muto ba beti batomboli lokola ya muyibi ye moko alobi ke asengeli bolimbi sasengi pardon pona nini nga na kokota yango. Problème na biso to sala role na biso ba papa fumalong ba lobaki eh ba lobaki te ke to tiaba na bango to kabola bango to pesa ba papa maboko ndenge ni na biso ndenge to lobi na mokolo ya lelo ke likambo te papa likambo ezali yango te eh mama Nzuzi
Na bashanza kambongo esika nini papa bashanza kabwirol na ngeza ya ngwana. Posa na biso ezali mema sango bisika ya papa Jomak na ndenge ya malamu. Totika lokuta totika ke oba tika ki moto boye. Baloba ki boye. Lelo papa na biso tobandi abandi koloba. Parce que oyo ye akanisela ki ke bato batinda ki ye. Bazala ki sur. Ndenge na loba ki ke solo kotika la ka solo lokute kotika la lokuta. Lelo tota la place to buti ba. Bilo konyo se bimi. To landa nanu nzembo wana. Si tozo ka papa pedu to landa ngono na lingala soke za koloba nini. Ya lomboloka. Telo bakanisa ki nzete wane zala ki nzete ya malamu. Metangu basimbi bapuye nango nzete wana e bebi si bango bilamba. Bakanisa ki tozo wango tala, tozo wango batatala wa mama tozo wango jete. Batu bakanisa ki soki bapanzi resolution. Resolution ye ba papa balonge, bantima ki teke 26 seko bima. Bako reynye, ena suka nango, ba moni ke bilombe pe batika laki. Si tolo barake nani toza 26, kasi nankamba pe bazape kara 26. Parce que ma kile papa dienge na peza na kati. Et lo roto bosa naka. Ma mari aza na kati nankamba. C'est la même chose. Les deux familles aza kuna, les deux familles peza pe na kati ya nini. Awa, problem na biso ezali, tozwa, tozo ngisa ba papa, tosenga. Parce que bazonga eloko moko. Bato bataki nani andima ki lelo makambo e salama ki eko bima la mokolo ya lelo. Soki e bimi, paske tan ya tata nzambe koki. E bandaki na 2002, toza na 2020. Zwa kaka de 0 wanana de matisango liboso, eko mwone eko pesa 2020. Makambo nzambe ya zare ko zalaka tendengi papa jan oze alobi. Totelema, soko yoki muntu azako onose likambo ya mabe. Filme ye, grave ye. Oh maman, tu as lobi li kambo contre ba papa. Et puis total, ba lomboloko bazali na quatre églises. Oko mona soki kara mutaso ko balika mama be ya boyaka. Ba papa batindi boye, ako budaka. Ba tu wana foto telemela bango na quatre. Toti ba papa maboko. Toti ka ko tufe bango. Papa oyote, papa oyote, papa nani oyo lingi. Soki yo lingi tekende na famille na yo. Biso papa simo ki mbanga tikela ki so makila na bango. Tozali obligé ne na lobaka ke tozali ba wumbu na bango. Tokotosa, pona bolingo mibe komisala, yangwana nde ezalinde, rezon na biso na mokolo ya lelo. Yangwana batata ba mama, oyo to lobi, oyo ezali ebeti siyo libakwa, toka toko akolimsa, me posa na biso ezali to loba solo. Toko loba solo pona tina na likambo oyo. Totika kotia ba papa na biso, totika komeka bango. Yango kaka na linga ki koloba, pona tina na makambo oyo. Topesa ba papa maboko pona likambo oyo ekende po eumela lisusu te toza kokota ba mabondeli tolongola ba problème toza na yango bato lokola bato bandi nga na sepeli na to bandi a monani bango bato bandi ba monani te muto ya mabe oyo ya bomba bibozo mona te na 4 ya 26 bato bandi baze bele bango anande bato zo na posa nde to bimisa to bandi za suna nini te satana za suna tina ko sa nde po aza ya ye bango bato bandi ona to moni te oyo bazali baza kotia na sena se polo bikuna to bandi mususu akobanda akobima tozande na posa batika ba papa na biso bango moko biso tokoyoka o tokosala reunion ba papa bakoloba tolingi maloba o ba papa bakoloba na biso chaque dimanche bakopesa ka biso soki bazana likambo bango moko batelema baloba tolingi soki koyoka susa mwo na mbuta lobaki o conseiller lobaki te tokoyoka maloba bisika ya ba papa yango nande zali susi na biso. Ba papa bazonga, bande konabiso ya troa, ezala teke, paske na linga kajoma te, ah, makambo te, makambo ezali serie, nga ina yoto kota ki nakati na lingomba opoto bikisama. Total ad video oyo, ete ya nga ina yo. Ezala ki papa armate mutakota ki dezoda na lingomba. Ezala ki papa polte, ezala ki papa marto te. Ezala ki mame milite. Ba papa basali ba sacrifice. Papa armandima kutuwa zwata mukanda. Bope sanga kimbangi na kokenda kenda te lelo to komi koloba ke ba papa ba lingi te mama Christine akena ki nkamba eloko nini basala ki susi na biso ba kosa biso lisusu te susi na biso ezali hein tozonga isika moko to benga na satana to moni bato to kobamba mabanga o batangele biso ba kombo o to moni basala ki reunion na kati ya video wala nde to kolanda kaka ndenge moko to banja lobaki hein. Mabanga papa simo ki mkimbango alobaki bako bamba biso. Toko bamba nde bato yoto moni. Bato bandi na bato batangi na bandeko na e. Oyo basala ki renyo bakende ki kotumbola ba papa yangwana na kumba tata mwana pe molimo santo.
Na pesi maloba bisika ya papa Mayenge. Ya na komba tata mwana pe mori mosantu. Ngai na koloba boye bandeko, je crois que tout kimbongi c'est pas azali, na ya 26 na ya 3. Il faut to linga to se poser ba question ko banda sikoyo, pourquoi toza ba kimbongis? Pourquoi Nzambe aponaki biso toza la ba kimbongis? Donc, ce qui est un peu plus de temps, rôle que tu as joué. Donc, tu as joué un peu de temps. Donc, pour que tu as joué un peu de temps, tu as joué un peu de temps. Tu as joué un peu de temps. Quand tu as joué un peu de temps, tout le temps, tu as joué un peu de temps. Pour te comprendre, tu as joué un peu de temps, ou bien tu as joué un peu de temps. Et ça, c'est ce que nous avons géré plutôt que dans l'hôpital. Nous avons géré dans la clinique, dans l'Alema, dans Saint-Joseph, dans la maman. Beaucoup de soins intensifs. Nous avons géré pareil, dans l'hôpital, dans l'hôpital, bien. Nous avons géré les jeunes filles, nous avons géré les filles, les filles, les l'air on a argi les ananas, on zamba zo sal argi les ananas. Mais au moment à moi si on a zassu sur la force, ya kotombo la loboko na été pour na luya. Balati siye bilamba ya hôpital. Azata on soupe na mbongo, azana ba voiture, azana ba bilamba, mon apeso kote na placard na yozo kamo. Mais azoko asuko lata bilamba ya placard na été. Balati siye bilamba hôpital. Azoko kasuko liate bakoma ko lesa ena sonde. Me komona une belle femme. C'est pareil aussi. Bala pona biso bana mibali. Komona oke na bopito. Omoni mwana mobali wazape na mutu ya danje ya bia zape na mbongo. Menzote komi feble. Donc cela veut dire batata na gana ba mama na gata mzambi ya pesi biso chance ya ko servir ye. To profite na ngoto mwana ya ngote ke makasi ozali. Ezali yo moko mto lingi. Donc, on comprendre que ma casse yo yo zana yango, eza yo mon côté, mkolo go comprendre que, au lal n'hôpital, au lal n'ambe tu no mame yanda, ko lobi na tongo zo ko la mkate, ponzo te za malamute. Ok, yo salak ba kalkili, fona la mkana tongo pona kende moussala. Donc, tongo nzamba, pesi biso ma casse yo bandeko, foto sale la ye. Parce que to yebi mkolo to otika mokilote. Moi, papa Mayenge, je vous dis, na lobeaki deja, lelo na meki kule na vina landine ko nanga papa Yves. A meki kote ya na lande sou malo papa Marto na komi sou sou donki ondre na komi sou na mag na multiplier sou makasi ya kobunde la makambo. Je dis pas que je suis sans bandeko. Même yo pende ko zola nanga fose ou folo ba makambo. Je suis pas sans, je me péché. Mais na lingi mkono na okoma li boso ya papa Simon Kimbangu atale langayi na mission oyo ya pesa inga na mokili. Soki na sali ya ngoto na sali ya ngote avant la masumu nangayi. Papa Ying, pardon. Pardon, oui, n'a rappelé ce message, mais on a battu qu'on a donc, ceux qui ont tiré commentaire, t'ont exposé en haut et au Bimali Bosoana, peut-être, M. Azali Kambaroloba, et puis Azali Kambiako commenté, ceux qui ont tiré commentaire, n'a battu, mais on a tiré commentaire, tout ça, qu'on exposé en haut, donc, ben, on a tiré en haut, mais on a mon écran. Right? Ok, continuez, non, pas mal. N'a battu, mais on a tiré en haut, parce que, on a presque 30 personnes, mais on a tiré en haut, ceux qui ont commenté, directement de vous exposer. Continuez. Donc, cela veut dire que ma maman Nangai, Nzambe nous a donné cette possibilité de servir yena moment oyo. Totika ko bundisa Nzambe parce que toute personne oyo ayé pona ko séparer ba papa na biso ozali ko bundisa Nzambe. Or muto no so bundisa ka Nzambe aganyaka na ete. Nzambe aganyaka toujours. Biso to linga batata na biso bazala ensemble pour que batata nga na zoe sabino surtout bandeko bazana Afrique la difficulté obino bozana ngona Afrique ebani bandeko binga to sina kena na Afrique 3 ou 4 fois na zo ba yango na zo beta masolo ya bandeko bazana ba ya banoki mbangiste te me bakimbangiste parce que makambo tonto obeta yango toujours comprendre grandeur to tina ya unité ya batata ote du sina kuta na ngo 2 ou 3 fois mama mubimba mama na fa za tana ba 70 ans 80 ans oya sa komi koko a moningai na ebite soka monenga na uta epoto bien comme ça papa il dit ça ngai okoy ko lukela ngai 1500 yo bana 1500 je crois pona nazo transport nazo ngana ndako na tune mamofa na wapi
abina na fana na matete. Oh, dona fana tali mama ndong alobina na yaki na makolo na tongo sikolo kola ero ekomi to komi da 20 heures église sili. So na bina zonga na okoma ba 0 heures inner ya papa na biso okolu langai le fils de 1500 pona zonga. Batata ba mama koko ya ndengo na wuti matete aye na mokoto po ya kosambela. Siko ngamu na se poser ba question. Mais maman, où est-ce que tu as 1500? Est-ce que banda tongo sali? Ozomona, na zui, na golo ba montante, je sais que je pouvais, na zanango na pesi maman ona. Mais tant que maman ona zo kende, j'avais des larmes. Bandeko, est-ce que ozomona niveau ya difficulté ba tu bazo zanango? Il y a des choses on peut pas se dire tant que bomono ndre que biso to bien non, to bien te, mais on voit comment les gens souffrent à Kinshasa. Ba jeune fille bandeko mingi lelo makambo to déplorer bat bandeko bakubana basi bakomi kosala ki ndumba na ndenge moya extrême parce que ba difficulté mama zo kwa soko contrôler mwana te ba salita msu banda tongo ti poko ba liété ngai mona zolo bana bino na komi na kisasa na kai kotala tata mwasi na nga vanda akota mikonga na komi na ba 17h kuna bazo ebisa ngai mama nano akomite pa bana na ye. O mama ke dateka na zando wa munene. Na zeli tante na nga komi na 19h. Aye na pondu. Alobia ko lamba pondu wana na butu. Bana na bwa ke klas na tongo. Me bana nga beta mwana bazula la bina. Ngotika balala. So ki bilo ke bedi na lamusi bango balie. Apre balali. Bandeko. Tout ça c'est non responsabilité. Za ba responsabilité abiso ba kimbongisi. Totika ko sala ba ventir na lingomba oyo. Totika koya ko pona pona biso role na biso zali batata o baza na ensemble so ba papa na biso ba onso baza ensemble papa fumalongo ba papa fumbanza ba papa balobaki ya nyonso baza na ngo posa ba senga pona bango pona biso pona mokili na batangwane landika ka nzamba ko pesa nous maintenant on to sali swanini même pona ba vie na biso soki même biso to monique to rater vie même pour nos enfants to lingi ba na biso batika la kozala toujours na ba souffrance biso to wana ngo bandeko na ngai donc telemela moto nyoso azo yela makambuko ya ko séparation azo kabula ba papa na biso il faut to telemela ye tina suka batata ba mama c'est papa joma ka lo bagelo ko moko bandeko vous savez la foi ba to mingi ba comprendre la foi te na 26 niveau to za na ngo batata na ngai ba mama na ngai bo kabula ka ba papa bo yo mona tango ba foi ba to mso bando sala e bele bo ki m'église. Ya ona zaiki nonga na komba tata mwana pe molimo santo. Na komba tata mwana pe molimo santo, merci papa, merci bandeko malandi. Na kozonga na papa Fumalongo. Papa Fumalongo atikilaki biso message phare le 2 janvier. Alobi eh. Soki ngai nazali, soki papa kuluta kei, ngai na kei, papa Fumalongo kei, soki batuni bino. Papa lobaki, boluke loko mususu te, bolingo, mibeko, misala. Alobi mwen Bible mubimbeza na kati kuna, lelo batu wazo komitu na papa tika kini, papa tika kibi loko wana. Papa fuma mbanza lobi, wamana longwa ngangu, wanunga ezaku, soki ba pesi yo mayele, kuta mana ya yo, ba papa 26, bazali ba espion, na nzembo wane lobi na zoo, kuna satana, wafuidi ntoni, zolele bunga, menga makimbangu, bavila kene, kuna wowo, imineki, benafuki sa mambi munza, mbanza. Donc, espion, ba papa bazali ko espione, mutu na mutu, ba yebe makamuni nezayo na kati, ba mba tebe extermine biso. Ba tata na biso, tango tozali ko memila bango makamu, likambute, metoye baka bazali ko koma, lobby, eko zali na biso problem. Toko peye nyonso zali ko sala. Musala nyonso mtu na mtu zali ko sala. Bate boke sine kontra na lombolo ka bolingi bo sale na egizi kimbangi. Ni futi zali boko kuta na pati mokimabu. Batata na biso, toko ndimango wi bo kabone zali aki, ezali, ya moto zo kene na rekonsiliasyon. Batata na biso, lelo biso bandimi to komi, eh. Mwene tango li bale kufaka bana ndengi bakoma, ndengi biso to komi. Tokomi ko dribler ah papa kuna papa moi sho yo mama bala bali yo mama bala azoni yo ko la biso soki boke pa ya tata eh moi sho yo papa bala azoni yo ko la biso
Donc, beaucoup de mal élevé, donc, tout le monde a été ma parent. Ce qui paraît que les gens sont là, ils sont là, ils sont là, ils sont là, ils sont donc, ma kambo ya ba parent, bino bo kota te. Bo kabwane, oui, to zaya ko kabwane. Ba papa ba zaya ko kabwane. Parce que to monye, ke, nangambo boye, ba papa mousousu ba zali, nangambo ba papa ba zali. Mais za problème ya biso ba na te. Ce qui tata ye ko beti lo ma solo ba parent, lo ba te. O pe sa ngaye malédiction te, o pe sa ngaye tumbu te. To boya, papa lo ba ki. To zongi la nzemba no nande. Version à l'ingale les alli boyoka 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 ngai na kei botika la na kimia oya kolonga te na mayele na ye papa fuma longo tanga koya akotuna te tango tika la na papa 26 te akolduba makambo na tika ki bolingo bebe ko misala yo tsali la ki nini ba papa bango bazana na contrat na bango mususu bazana na double identité bazaba ki mbangu e bazwa ki batem po bako mba ki mbangi. Donc, il y a deux identités. Balanda ma longité, mais papa Mayingi, papa Jomak, maman Nzuzi, ngai, na yonde ko zolanda. Avant tout, va batemi, après ça, j'ai dit ma longi. Ma papa va baptiser, bango va baye dimanche, ba baba, koti, bango va yambi bango. Bambouta va beti, ma bango papa, bango va besoin na ngote. Donc, tous à la mayele. Ce qui va pesi yo mayele, koute mana ya yo. Réconciliation yé parce que, bon, kabonez, allez, to yo ka sonite. Mais, yo mundi mi démarche nous a mis. Malobi na yo, de l'inde, de bête, de salle. Lele ko sala soni toko mi ko tala na ba makambo ezali toko lo ba parti intime ya nzambe. Bise toko mi tretango. Mwene tiko esika ma bonga. Or ke bise wa lo ba kie, bo lingo mi beko mi sala. Papa to bandi, papa sami aza kamarade na yo te. Omoni eh, tellement que so de paso no ba limite, lelo ba nga gano soumi te. Donc si c'est la papa mato si kokoti na pas sami. Azamu ninga na yote. Donc zanzambe. Zalana. Ce qui mi bengi pe nous amwa na papa fuma longo. Respecté ba. Pona sugi se zali bo. Ya mwana satana. Azamu na fuma longo. Pona sugi sa. Niso na ko sugi sa yangoy. Tout ki mbangise. Il faut dire non à la manipulation. Ce qui tozali, lelo ningi tozali, c'est la manipulation. Papa lobi dans le petit bolingo mbe comme ça la satan lobi té résolution résolution wana za manipulation ndenka ka basala ki na dana Eve na jambe de ben ndamba lobi bo simba mbuma wana té nyo kayé ah bo simba na bino nzamba ko sa kibino tango baliaki satan azonga ki sujuta tu na bango ko imba nzambe mwana papa simu mbamba o iza makambo nzambe to sale na bunzambe to sale na bunzambe to longola bomuto donc voilà ce qui aux appels bateau et bazaba na papa Simon Mbangu na solo to bundi na bomoko ya ba papa tant na Kinshasa na Congo RDC za mboka na eza na guerre officiellement mais 12 millions de morts ni le total épidémie zo ningisa mokili ce qui coronavirus ba tinyo se ba comme traumatisé mais yo kimbangi so za capable le bo sale avion même 10 personnes boka ensemble na chine ne pona makamoni ku yango teto lingi to lingi kaka ah papa oya la munene koleka wana papa oya za munene koleka wana te papa tika kitoza la mabolingo mibeko misala na komo na tatama na peli moso allo papa Pedrito Sisi oui papa oui papa. Ok, Naganiti, tu es comme la chaîne Asuka, papa Pedrito, a sali commentaire naïe, Asuki si, Asuki si, Asuki si commentaire naïe, naïe bike, bate belé, au moni, likamba va bien likamba kondima. Ezalaka mutuna mutuza na ndenge na ye oya mone la makambo. Na asi mingi peut-être na makambo papa Pedro alobi na suka bazana problème nango. Wana ezali selo kondima papa Pedrito
et les loyaux batumingi bazo développer ma cambo ok na toi égal à papa Simon Kimba on kianga ni molimo centre papa Simon Kimba on kianga ni nzambe bandimi mususu bazana toi bama ango problème et belé mususu bazana 26 bamona ango problème donc les cambo étant kondima o nzambe nani nzambe te mutu andima kana nzambe te wana ezali cambo to yebi ba statistique to record est là que ça veut dire que mutu andi makana yenzambe te c'est pas parce que mutu alobi yango nde sali soki ndengene ozo mwana kanisi toke musika to lobi mo makambo ebele oyo naibi que l'air ba choix boye sala maka ba to ebele bazana makambo ba ah place wana metal mabe soko monique olingo zele invité na deuxième émission okokino ko ya yo pour sala analyse même contraire même na ndengene yo oko développer tout ça ba commentaire wana ba to bazo koma tout ça pour exposer ma commentaire wana et là moi débat mon gars les gars mon est c'est des papa Willy il fait à commenter place wana tout ça pour exposer wana comme ça des bateaux bazar kolanda naibi qui est besoin d'engager à longo les vidéos donc la grande suite de communication à souka nyonso et salamika kapona ko dénoncer ma kambuya mabe koloba que tu lingi ba papa na biso bazar les longo ba misusu ba bengi bango ba bengi ba papa misato ba voilà papa Simon Kimba mo limo santo ba kombo ndenge na ndenge me boye ba ke vérité zali ke mutu andi makana ye nzambe te nyonso wana eza na ngaka mba msusu ba folklore parce que landi na kat oyo mutu zo benga papa Simon Kimba kinga ni mo limo santo lukuta po makambo pe papa Simon Kimba zo kinga na zo loba o mona pa zo sana yango te ozo mona ndina lo bakala bandeko a 3 pona ko yeba munene ya papa Simon Kimba kinga Ota la onkaka na makambo yo zo tala te. Me tala peke makambo ya lobaka esalama. A lobaki ke soki bo kaboli nga na bandeko na ngai toko zwe shek. Bo tala siko to zane shek. Ozo mwana? Dongo mouni mounene ya papa Simon Kimba onkianga. Makambo ya lobaki yango ezo salama. To zale ebele. Bo separe biso te. Soki na bomba me sima bandeko na ngai. Eske bo komona ngai? Omoni? Eske soki makambo ezo salama da sima bandeko na ye? Tout à la aspect ya molimo ezali aspect ya nzoto ezali mais biso de linko mélanger les deux mbala moko likambo yozo mona keza na mopire na bonzoto ya rien de spirituel mais yo zui yango oyo ko latsa ngona bonzoto yo mutu ya 26 tango yozo dénoncer makambo ba papa ya kamba bazo sala olobike biso to kozala na 3 égal à 1 t malgré papa Simon Kimba ngaka na zo ben sa batu kuna biso bi non to lobi non na papa Simon Kimba ngaka ndenge moko pe na 26 ce qui papa moko monique alors que ndena contre ya ko alors que ça yo que a cause ensemble na bande ko na été cause la cause na et longo te ko ndimate il ngolo bate lo la papa na maintenant ko ndimate ne papa ma ingalo bi responsabiliser yé na bomoko ya ngwana kak responsabiliser yé il ngolo bate ko la papa na 26 ndé o ko ndima makambunyo sa ko lo bana non parce que ma papa ya nkamba ba sa pe ma papa ti Lingo salama kango bazolo bate. Papa Simon Kimba na kobeng sabata na kamba kuna bata 26. Na, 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 papa bo. Olobi ke, papa ndenga ke nzela wana, babungi nzela. Alors, ndenge moko pe. Soki, ozama, papa moko na 26, alobi na yoma kambo. Oyo zo mona ke zame nzela. Kola ndango pe. Reconciliation ya solo, ezana mona ki komantere. Moko, ndeko moko asala diwana, bosa yana na chango. Alobi, ndeko na alobi, Papa Isaïe dans la caca papa Blanchard Melolo alobi bolingo mi be komisala makambo misatu wana ya moto négligé atan la raison bolingo mi be komisala to négligeant okotala biso tozo laksa ba papa misapi mais talana no sika biso tozali okomwala mususu na cousin na yomoko boyoka na kate makambo nini makambo église okomwala mususu komona mwano ya yomoko mariage na okozala te pona nini makambo église po azala kana 3 po azala kana 26 poaza la kasoki wapi. Uzumona. Donc d'abord, na biso moko tozana na conflit nano entre biso. Muninga na bofa na immeuble moko. Kimbangiste pene ya ver blanc. Nenge papa Simon Kimba apesaka nani? Apesaka ba bien ngone. Apesaka ili solo a. Bazo kende feti ya papa ki solo keli. Me ba mati na avion moko ba kimbangiste wana. Ba moni ba papa ba beti bango kara na maman salo na kata avion wana. Bino mo bota la nan. Bo ke feti ya tata la bango. Me bo ko pesa bango mo tete. Tala nan mbe blo kande wana. Do bizale li wana. Ya ngo to zan ango. Lelo biso ba kimbangis. Ozo mwana. Tro d'hypocrisie.
et puis politique. Ce qui moi ma papa pèse sur les Cambo. Nous on a que les Cambo ils ont l'Angélande Nguanaté. Faut responsabiliser yé ils ont les soumouté. Responsabiliser yé. Papa yé bisande konayo. Ce qui au moins que papa marto relâche au tambo la mabe. Benga yé solo la naie. Responsabiliser yé. Comme ça yo ça la paix au rôle au yayo. Zalaga ganande konayo linga yé. Linga papa mayingi. Linga maman Zouzi. Comme ça entre biso ceux qui to sili sanani. Ceux qui ont osaganam de komo osagana 3 lingaye solo nae to za na biso bien comme ça mon koloma kambo za la ke OK sifle beta mi pie makambo esili osana likamba ko sala susute parce que nzamba moni mutema na OK to za deja bien mais l'air to za na ba haine siko to la ka samosapi ne je siko boyo ko tala papa to bandi azo la ka samosapi ka na ba papa ba ko kwa sima ke bango ba ko et pourtant ye moko ayebi ke ye mutabanda des ordres yo osa mona hypocrisie. A yebi yango bien source, il y a des ordres, il y a yebi. A yebi yango que papa Martorel il est pour rien, a yebi yango bien. A yebi yango que papa Martorel a sale interview, a zolo bake. Ce qui même bolobi qui n'a dénoncé qui chef spirituel, il n'a pas dénoncé yango, pour n'a pas lingomeza. A yebi yango bien. A yebi yango que papa y a 26 ma koma, ma mikanda, plus de 14 lettres, pour n'a pas luka keba yoka na yebi yango. A yebi yango que maman Christina luka kouke nenkamba, a mi kiti ça. A kende kuna pona kukuluka kaba omoko. Ayebi yango ke papa arma. A luka ki abibo. Lukona bolo bipo pesa kimbangi. Bo pesa kimbangi na koya. Ayebi yango ba demarche abongo esalama. Donc ba papa ya mokoto. Bazana lolendo te. Donc ba sala nyonso oye koki. Pona kaka uluka ke lingon bezonga bomoko. Donc soki bo kwa atake. Obye bo kusala ba banani. Bo la ki sa place probleme zani. Ale le roka kaka o. Bazoni nga koyo kanate. Lingon be baby. Omoni to sa honnete te. Yango na sengi yo kimbangi so landi makambo za na 3 za na 26. Yeba yango ke munene ya papa Simon Kimba onkiangani. E monana par makambo ya loba ke soki bo separe biso. Toko zo échec. Talaka kanda kumoko mize ezo sala. Soki pli de soki 8 ans, soki 7 ans yango. Esili pe kakate. Même soko esili, elo kwa koselebre za kunate. Na mwana ki foto moko bo bakange likolo ya drone na likolo ya nkamba. Okumona nkamba vide. Tout le monde demande à Mike Mike, ne l'héros, tu télémis, c'est pas gratte-ciel. Nous avons un camp, mais c'est un matin. Et puis, tu as un canton, tu as misé, si tu as longité, tu as longité, tu as un échec, tu as si ma musique. Tu as musique, penda, tu as musique. Ma cambo, tu as un rôle à danger. Qui est le roi, par exemple, dans Dubaï, tu as un building. Tu as un mot qui est et ça, tu as un mot qui est par exemple, tu as un camp, tu as un mot mais tu as à Dubaï, tu as un mot qui est ma cambo, tu bien qui est mais aucun en camba, comment quand on a commencé à monter au côté, on a quoi déjà danger? Et ça dangereux, parce que mutu a fondé dans Dubaï, mais ça n'a pas building, on a souvent qui couna royo kamawa, et ton amate, donc toi en retard, y a au sacanate. Si on doit faire ça, que chaque misère s'ili, et puis pendant les bics, on s'en va pas pour la libanda peindre, pas pour le bac, on va photo aller qui la met. Ah, ton yon qui te dit, na quatre couna, et bah on s'en va que bah sal musus bah kangi kangi, on a bolak sa photo, on va filmer te, bah pas pour le bac peindre libanda aller. Ton long et s'ili inauguration 2021. Après et après. Tout ça en retard. Aéroport. Ma projet, ça est bien tout en retard. Mais tout le monde a encore la lettre, c'est que tu colonges ce qui misait ici. Non, échec. N'est pas en casier à l'obaki. Ton système est bloqué. Il est bloqué. Malgré ce que papa en casier va soupçonner, il va bien aller. Il va soupçonner, papa. Tout ça en retard, ma tata, ma maman. Alors, système. Il faut qu'on dénonce tous les bateaux. Il y a l'ombolo, kawana, tous les lombolokiens. Tous les lombolokiens. Et puis, dans le sens, il y a une photo, il y a un bateau, batangona. Botine de la vie, il y a une photo. Attends, on a 26. Tous les lombolokiens. Or, il y a qui m'bangi, il y a 3, il y a 26. Il faut qu'on ait un bateau, il y a un sale, il y a un problème. Normalement, il y a un mérité, il y a un barrage, il y a un pendre. Vous méritez pour une pendaison. Dans la vie, vous avez mérité mais papa, si je m'appuie de tête,